Orchestre wana nabetelo, surtout parmi bato wana, yoza bato bafulaka Quartier Latin palanga, yoza boza yo Margot boyenaka masolo ya Quartier Latin. Nasalaka kuna te, nasala kuna te. Kuna orchestre oyo bareva, nabetelo, kuna orchestre oyo barevanga neti bakufa. Omoni, mpo nanga bazwi 4 porte parole du coup. Omoni te, après makambo ya epe crime, bakoma 4 porte parole nanga. Nga mwana oyo nga na forma, nabimisa na boulot, Kisi Nzoka akimisi ye, après acompliqué tous les porte parole bakuna, mpo Nzoka na forma, Nzoka aza na kinga na nzoto nabetelo partout alekaka, markaka telemila Isaac Mai. Ah, pourquoi nalingaka nasala émission te na ye? Na miso yanga moko aza. Osala émission na ye? Nasala te émission na ye. Bon, azolinga. Donc j'ai nani vraiment asalaka biso akimi na Ebeta biso mpe soki na Canal King, na Canal King ya radio pa ya Dudu Motiri. Ah, naluka nasalaka émission, souci na vie. Siko ngai ya naza mosaka te. Mutu numéro 1 na bango arevaka, moto akenda deux fois na parquet na numéro 1 na bango. Nazobetela yo wana to bakomba mike kaka ya se bango bayaka kaka, balandaka bato bamisie boye te. Bon, ayembaka, otangela ngai l'émission na kenya, ayembaka yo directeur ya cabinet ya président moko. Totelemi ngai ye Sankara na RTNC. Natuni: "A papa, yo finga ngai na TV Point." Ngai ye Sankara, directeur orchestre moko efingaka nga, oyembambaka na miso na ngai, ayoka Sankara soni te nanga abi patron na biso. So olingi ozwa jeep, finga Mosaka. Orchestre efundaka fundaka wana trop. Abi toza na Sankara na RTNC, abi soki ofingi Mosaka te, ozwa mbongo te, ozwi luti na théâtre. Lelo toza na bastar na bavedette, baicone batikali Masumu de Brende. Nali mpo cité bango mpe kaka. Mangobo. À travers cette émission. Donc baicone, bato baza amarqué époque et puis apesi alignement moko, amarqué époque, apesi alignement. Bamisi mpe ebele akala baleka ba baicone te. Baicone ya bajoski, balwambo, batabulei, bapapa Wemba, bemeneya. Parce que komona un leader ya mboka na biso kotouche musique, kotouche danseuse moko boye, je sais pas so otala yi baimage moko ya babongo, je sais pas, on n'est pas là pour citer de noms, mais nayebi te so. Ozala desi mpo mpa na ngai naza na non commentaire na problème ya bongo. Et puis mpa na ngai eza non événement. Bapekisaka moto alingi akende, oyo si ake, bakopekise na nini? Moto ozotanga wana, so otali bagafe wana pa ya badanseuse wana, se salama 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 salama. So ezalaki motu moko asali yango sika nde nango nalobela, mais eza eloko osi namona mona yango. Donc bakwa bon. Kodiasimo vous propose un crédit immobilier. Vous êtes du Congo ou de sa diaspora? Vous désirez devenir propriétaire en RDC et faire construire votre maison en toute quiétude? Obtenez votre crédit, puis commencez son remboursement uniquement dès la livraison de votre maison. À la Cité Kimia, nos maisons seront toutes construites aux normes internationales. Située à seulement 25 minutes de l'aéroport de Njili, 10 minutes de Safari Beach, au cœur de cette cité moderne, vous y trouverez aussi un centre commercial avec plusieurs commerces de proximité. Nos bureaux sont situés au 173 avenue Mutombo Kachi, dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Venez dès à présent réserver votre lot dans ce nouveau havre de paix à Maluku, ce nouvel Eldorado au Congo. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Voilà, vous êtes nombreux à nous suivre sur Congo Mokili. Ibrahim Abdi, votre humble présentateur de cette émission. Encore une fois, Bakisela Ngai Mwana ya Kololo Pangu. J'ai le plaisir de recevoir pour vous, j'ai le réel plaisir de recevoir pour vous Ya Blanchard Mosaka, oyo tomekaka mpe kozalaka na ye de temps en temps. On essaye quand même de discuter de temps en temps, parler un peu l'actualité musicale surtout, pourquoi pas tokota mpe na ba différents news oyo elekanaka tout autour ya monde na biso. Na ya Blanchard tomeka mpe kopartage yango. Mais aujourd'hui, j'ai le réel plaisir ya koyamba ye, tomeka mpe kosola plus actualité, actualité, actualité eza bongo Papa Chéri, actualité eza bongo Wenge, actualité eza bongo ye moko ya Blanchard Mosaka, parce que ces derniers temps aza mwa taquiné et jusqu'aujourd'hui on ne comprend pas pourquoi Blanchard azozalaka taquiné bongo. Eza kaka mpona basavoir faire na ye to jalousie kaka. Voilà, mais avant de commencer cette émission, Imak Makengo, le réalisateur de cette émission, so bomoni émission oyo ndenge ezalaka gu, ndenge baémission nyonso tout oyo evanda au sein de cette entreprise ya Congo Mokili, topesaka Imak Makengo merci. Là, je vois encore une fois Anelka depuis Paris, Monsieur Sims, nabosani ye te. Nabosani te mes partenaires privés. Là, je vois encore une fois ya Aline Mwimba depuis Paris. Nabosani te, nabosani te vie na nga moko Bruno Lubika, mbongo ya propre. Un grand merci, parce que la fois passée nasepelaki. Vie na nga Bruno Lubika, merci na yo. L'honorable Gaëtan Kodja depuis Brazzaville, l'honorable Rémi Ayos, Augustin Yanzambe, naza kobosana te depuis Brazzaville, docteur Jackson Lubanga, nabosani te petit na nga Vali Longele, ceinture na ngai, nabosani te bana ya Limité, place commerciale 7e rue, nabosani bino te. Boza ebele, boza ebele vraiment. Je reçois pour vous Ya Blanchard Mosaka, à qui déjà j'ai dit bonjour Ya Blanchard. Bonjour Ibrahim. Bonne santé, grand frère? Ah, santé pepele kaka omoni. Donc congé ezoleka nango bien. Bon, sauf que biso na Roger Ngando, presse eyaka mpenza na congé te, po toza toujours na temps. Faut kopesaka bainformation. Fanatique eza ebele, public eza ebele. Oyo ya papa chéri bazelaka bayoka bato ndenge santé ya groupe na bango cher ya papa chéri ezolekela. Donc biso na Roger Ngando tozo four à moulin, tozotravaille kaka, congé eza te. Donc mais bamise tout bana prison break, bana congé, bana congé bapesaki so ya 2 semaines. Mais na kati ya 2 semaines wana, famille ya maréchal Mobutu, napesi Igor Nzanga, Aigle Kawele mbote ebele, napesi mama Bobilala mbote ebele, napesi ya José mbote ebele, colonel, mon colonel, famille ya maréchal tout. Donc bayengo Apocalypse Dongo Yemo Mobutu, bango nyonso na trichement ya Igor Nzanga Mobutu, dernier fils ya maréchal. Tofetaki ensemble na bango 25e année ya mort ya maréchal Mobutu. C'était le 7 passé. Tolekaki, tosalaki yango wana, kasi congé bandaka le 6. Le 6 bango bakati yango, le 7 toyebeta na Gestar. Après wana, samedi oyo ya le 17 awa. Samedi passé. Samedi passé le 17, na makasi ya Chicho Indambito, conseiller ya gouverneur Gentiny Ngobila Mbaka le suprême, abetaki biso na Monga Fula po asala plaisir na bato na ye aza na base ya makasi kuna. Samedi oyo tobetaki na Monga Fula. Donc papa chéri asibisaki biso kaka bapersonnel neke non, nazwi bino mwa 2 jours, nazongisa nota 4 jours. Donc tozela mwa 4 jours susu ya vacance po esila nango. D'ici là tozwaka na 4 jours, azwaki biso 2 jours ya baconcert nde azongisela biso yango, mpo tokomaki na degré moko na Wenge BCBG, baprestation scénique na baséance répétitif ezwaki biso mpena épaule. Tokomaki kopemaka lundi, mais mokoso nayoka kele tobeta concert mo na académie lundi. Donc komaki kobeta chaque jour, bajour mosusu ya deux concerts. Alors on a travaillé comme de machine. Papa chéri abaki natalaki no nzoto ya moto esengaka amortissement, esengaka amortissement. Toprofite, même voiture, même palais esengaka amortissement. Amortissement yango na car babengaka entretien. Na nzoto mpe esengaka mwa entretien moko, faut purger tula ndenge esengaka. Donc esengaki tosala mwa entretien mpo totravaillaki fort. Yango tosengaki, apesaki biso vacance ya 2 semaines oyo tozwi kala te, tozozongela baactivité na parmo na trichement na baémission na bino. Tokozanga te koyebisa bafanatique to ya papa chéri pai tokobeta. Mais félicitation d'abord na ndenge pai tout papa chéri azalaki na bapersonnel na ye, botenaki biso toujours en rendez-vous, vous étiez toujours près de nous, on était ensemble avec nous partout oyo toprestaki, tomonaki bino boyaki vraiment massivement. Et puis biso yaka rare omona moto aye na porte azoexpliquer nga pire nani, nga pire nani. Bondo osomba batike na bino po musicien azwa mwa ticket, musicien azwa mwa carburant. Vraiment ezalaki kitoko. Donc bamoureux to ya la bonne musique, mpo bafanatique na biso baleka degré, bafanatique bakóma bamoureux ya la bonne musique. Fanatique aza, fanatique aza neti adepte na église. Mabe pasteur andimona nango te, pasteur alobi mabe, elobi aye te. Faut ela mpena chrétien ya solo, chrétien mpena né de nouveau, osala mpena examen mo préalable. O pasteur abi ekomi désir ya chair oyo mama Nzambe nde biso. Fanatique aza obaka tout, artiste nasala mabe, asala malamu, yango monaka mabe malamu wana fanatique. Mais bamoureux ya bonne musique badigéraka mpena musique ata oh, papa chéri, c'est bon. Ah, nzembo oyo mbala nsima bosala su boye te. Biso tokoma na bato ya bongo, bamoureux ya la bonne musique, okomona bango eloko yango elingi ya bien mpona makambo ya bamoureux ya la bonne musique. Biso toka na bango, donc toza na baadepte te, toza na bafanatique te. Bon, moni vero ya Vita Imana. Vita Imana Léopard, banda basala yango, ndire nani ezwa basportif te, ezwaka bafanatique. Soki otali bien, Vita soki apoli, Vita mpena tomoniki asali entraînement mabe, apoli. Imana asali entraînement mabe, abeti match, apoli. Léopard, joueur aye lelo, mataki na baye komi, babeti lelo, akoki te, moko kaka o te. Léopard abetaki ne bien, mais mort moto apolisi bango. Ozomona wana bafanatique, donc bango bamonaka nganga kaka o mort ebobeta ata dada te. Epesi vie nanga mbo te, dada ebobola yango te. Comment bapolisa bino? Bopoli, bopoli, parce que foot eza na mpe moto bagrike nde toyoka mort. Mais boulot na yango wana te, nyonso ayebi, c'est connu de tout le monde. Mort. Mais oui. Mais fona yamba ete. Yamba ye. À travers cette émission, je lance déjà un appel, donc nana. Posa omoni ondima te ke fona yamba na émission. Moi, j'aime nalinga bato bongo. Alataka, aza posé, aza na la koleka baprêtre ebele mpo oyebi. Ve na biso ka mort toyoka ko. Kende kasi bokutisala émission, otala nanu bijou, otala aspect, ondima te. Imag Makengo, mort kaka moko. Yaki déjà pire petit ya Pereira. Pereira ayi na Imana, ye na Vita bayaki bon, moko ayaki Vita, moko Imana, ayi pire petit ya Pereira. Olingi koloko mpe ayaki Pereira. Oyoki mort aza pere aleka na musique. Jidol. Jidol moko kaka. Leka pere ya Jidol. Jidol oyo ya Fréquence Star. Ya Fréquence Star mpa na biso mpe, akoma mpe mpa na biso. Nayebi Jidol akoma mpa na bino. Petit frère biologique ya papa na Jidol, pe ya Jidol abenge mpe aleka. Oh, seke funa yamba. Yamba Jidol, omeki Jidol. Nayembaki de Jidol. Mpo tunaki ete point. Non, en fait yo moto olamusika po yo moto opesaka bamatière. Kabino bolingi kolia manga, bolingi kolia manga, bolingi kolia manga, bolingi kolia manga, mais bolingi boya komona mokoko lia manga. Oyebi, motu moko ayebisinga, alobi na kuza, alobi oyebika nasepelaka na dio na yo na vie na yo wana. So namoni kaka émission na bino mibale, donc ezala nazali kolamba na cuisine, fona kata na mpona zongela. Soki kutu papa Lutumba alobi ke, so papa Lutumba alobi alekisaka mai na douche, oleki na TV, ata nafongai mai na baignoire, natikaka wana, ngai nayoka lelo olobi nini. Papa Lutumba oyo biso toyokaki ekele oyo toya même pas na genou na ye. Donc eza bon, eyaka koyeba koloba, tosala mwa débat na. Avant tobanda kuta émission. Soki oyo ndeke apimbwaka, ndeke apimbwaka, alaka nzete makasi eninganaka. Na boulot, faut bomarquer. Polémique eza bien, mais aussi l'avant omoi bamasa bino mosusu bakomi vedette moko, bayamba basusu te, bakomaka baanalyste. Analyste bango na bango. Bango na bango, mpo motu bakoyamba aza susu te, baplevesa pachan na bango, et puis koloba bayebi bien te, baza na recherche te, pa bakatana. Chroniqueur akoyambaka chroniqueur kaka na événement. Chroniqueur aza sansa yamba vedette, eza neti ngai nayembi Sankara, tokoloba neti Sankara ayembi Roger Ngando, bakoloba nini? Ozomona, mais na baévénement tokoloba tokutanaki ti, mais BCBG 4 fois tout terrain, tobeta na stade, tosali mission na Sankara, tosali mission na Pi Roger. Mais soki événement eza te, na moto azonga na ka na ye. Chroniqueur oza censé, il faut yambaka vedette. Nga mpe nayamba ye concert nanga Gloria, ntango tozalaki na baévénement ya Wenge. Donc soki événement eza te, papa Kodi akufi, okoyamba confrère na yo, concert na yo. Mais soki makambo ekomama musique, oyambi acquis de droit, acquis de droit. Mais lelo ebele so moto bachroniqueur akomoyambaka ye na bachroniqueur, bakomi kaka na analyste, baanalyse kaka kosala baanalyse, baanalyse. Mpo bata théâtre. Okolanda mpe bofond, fond baa na fond te, bakokota mpe na soubassement te. Yo asi nani akoba na teva ke papa Kwedi awuta na cinéma na théâtre, bato kuti na cinéma bakomi na théâtre, baza ye na mangobo kafoka bamosaka te. Mingi asalaka théâtre te, mais nalanda vie na bango, vie na ngai David Davin ou David Mangobo, professeur na Kankokolo, eza lokola la musique, baprofesseur mpe bazalaki. Oui, toza na professeur Chimita Grand Zaiko, prof ay professeur Tabuley, enseignant na Athénée de la Gombe, prof Kinkela, secrétaire rapporteur ya Conférence nationale souveraine sera Mobutu. Tabuley azalaka enseigné na Mais sous directeur na Athénée de la Gombe. Athénée de la Gombe. Ah mais oui, papa na babi Ndombe, maître papa Polo Ndombe, maître enseignant. Vio Petum. Ah mais oui, ya na ye Antoine, j'espère auta kokufa ve moi veli boye. C'est comme n'est pas Antoine, j'espère babi akoexpliquer nga, ayi veli, ayi na poil ebele boye, ye nde master ya Tabule ya Pascal Rochero. Ayebisaka Tabule ke naza na petit na nga moko amenaka mpe vi neti yo, auta azalaka na cinéma, mais akomaka mpe banzembo. Nde Tabule abayengi yelanga ye, nde aya na papa na babi Ndombe, papa Tabulei, papa na babi Ndombe, papa Polo Ndombe oyo tobengaka Pepe Ndombe. Pepe Ndombe moto atikeli libele Mare Rosette ana Delvo. Mare Rosette sikoyo moziki ya mama nanga, nga na bababi Ndombe tobeni na mwana. Oh. Kaka babino bayaka pa Mère Rose. Mère Rose, tokende kaka deux pattes na mayinda nga bandu. Donc eloko ekabule nga na pa babino mi baba mo Matadi Mayo. Cousin na ye Elsas aza na Paris, cousin na ye Jean-Louis Mbala, Elsas Mbala Magloire, Jean-Louis Mbala, bana Mère Rose, bacousin propre direct ya babindomi. Pa babino bandako ya na kitambo wana, nga babino susu te. Masolo wana atanga ye na ye, mpo papa ya babindombe, Pepe Ndombe, aza premier artiste oyo bandomata bariba ya sortie officielle na musique. Deuxième ya Janana mpe ya Gims. Juna Janana. Ah mais oui, riba pene mati na stade 24, na stade 24, na stade 24 novembre wana, ke sortie officielle ya Pepe Ndombe akoti OK Jazz, auti ya Friza. Ye moto abanda riba ya sortie officielle, basala musicien sortie officielle. Pepe Ndombe aza banzembo mosusu bayembaka wana table, mais faut yoka neti nzembo papa table bayembaki na emene ya na Olympia ya Pepe Ndombe: "Christina, nakosenga yo bosa na ngai, nasali manso ekoki mpo tozala." Nzembo wana, mpo te tozala na mariage ya Pepe Ndombe. Soki oyoka banzembo Pepe Ndombe abakisa maloba, basala na bato bonani kuti bango na bato na tabule na Dar es Salaam, faut yoka chant: "Bonane na Noele ekomelinga awa na Dar es Salaam, mosika Kinshasa, komboka elinga bafeti bisemokani na Kafirika, nalali na buturu, naloti Kinshasa." Nzembo wana Kafirika, Pepe Ndombe, tabule nde ntango alongwe mbala moko sortie officielle na OK Jazz. Bajoski baya, batutu bayalaki, mais yaki premier musicien oyo Lwamba abimisaki mbongo, oyo Lwamba abimisaki mbongo na ye, azwi ye ndako akofutela, asombeli équipement ya palais, apele car, Pepe Ndombe. Investisaki na motu na ye. Bapepe mena bajoski, soki bazoyemba, Madie Ninja koyemba te, Madilu anda koyemba te. Madilu, bon chanteur, grand chanteur, mpo nga bavie yango tout badanger, mais nga fanatique aveugle ya Madilu. Madilu système. Et puis namona leader na nga deux fois na boîte na cheka Papa Chéri, mwa bokoti bina asalaki mokolo, mais soki kaka banzembo Ninja abinaka banzembo Madilu. Oh. Na remarquer ye na baboti bambiese ebele, tokende na participant na eta sosusu concert, tobeta tour, so bati nzembo Madilu, akokaka te. Mayemba yango te, koimmortaliser même na badifférents concerts. Te, ayembaka na bandula ebele ebele, toyembaka neti mikolo kutu azosangisa deux chansons, bacuda bamonaka toyemba na biso yango, mais soki bazoyeba baprovenance nango te. Ntango azoyemba neti "Salami nanga, salami nanga, salami nanga." Mais boro wana nayoka Papa Jean Goubald. Ya ye te. Oh. Oh. Bomoni, boro wana ezalaka vieux Jean Goubald te. Bo wana ebanda vieux Jean Goubald aza na so aza na classe ya molai, deuxième primaire. Mais abetango omona. Soki nzembo wana ebima, vieux Jean Goubald na classe ya molai, soki deuxième primaire te, quatrième primaire, faut tuna siko point, parce que eza nzembo ya Los Nikelos. Los Nikelos eza nzembo babenga musicien voyou. Leyo tosekaka, surtout nga nasekaka. Omona après Grand Kallé, orchestre Los Nikelos, gradué aza te. Gradué na orchestre yango ayaki te, abauti babima balicencié. Gradué na orchestre wana azalaki te. L'orchestre esalami na ULB, Université libre de Belgique, na Louvain. Balaki kaka aza na Louvain, baa na ULB. Omonaka lelo campus mpona babengaka, osokoma babengaka campus Louvanium. Louvanium. Oyokaka te? Nayokaka, nayokaka. Kata ta Babelge bacolonise biso, basali biso université wana te. Ya babenga yango Louvanium. Po ya Louvain, Congolais oyo kotanga yango te. Bacongolais te baka kotanga Louvain te, batenga Louvanium. Louvanium. Po yango mpe kaka bauniversité toyeka bakoma Louvanium, Louvanium de Lubumbashi, Louvanium de Kisangani. De Kisangani. Bacongolais baza kotanga yango te, ndenge machine moko ebimaka kala awa, Singer, totanga yango Singer na français, nayaki to singer, to singer, verbe to sing, verbe chanter. Loko soki ezotonga, ezoyemba, bato bandoba yango Singer, baka kotanga yango Singer te. Donc Los Nikelos ndoyemba nzembo wana Salami. Parce que Papa Chéri asangisaka Los Nikelos euti na ULB, bango te bayawa après bango te, me bango te bayaki moyen moto akende akoma musicien mpena aza te. Bando baka na campus, bango te bayaki yamba. Mobutu atiaka bango presque na pouvoir. Taka nimi Mayinika Ngimbi ayaki musicien na orchestre na, mais directeur ya cabinet maréchal. Prof Kinkela, parolier na bango, ye nde. Secrétaire rapporteur ya Conférence nationale souveraine, président na ye Mosengo Pasinya. Lobaki bato mayele na mayele. Bauniversitaire na biso na Belgique basali orchestre na bango elakwa Kazapar. Kazapar oyo mene alaki koyemba na Lubumbashi, orchestre ya université. Ozo comprendre? Orchestre ya université ozobule. Alors sikoyo, ntango baye à partir ya bango, Zaiko akopie bango. Zaiko asalami, après Tuzaimi asalami. Zaiko, Tuzaimi bayesalama après Los Nikelos. Sikoyo Papa Chéri asangisaka nzembo ya Los Nikelos na nzembo ya Grand Maquisard ya Ntesa. Mais bamisien biso bayebaka te ke ezalaka nzembo ya deux mouvement. Ebele bayebi te. Papa Chéri amutu ayebi yango. Ntango asalaka salami nanga, nasali nini, oh Marie Louise, oh moni lui, akomi Ntesa, akomi na Grand Maquisard. Alongwe na Los Nikelos, ayi na Grand Maquisard, ekomi okese mosusu. Sikoyo omoni recherche ya artiste wana asali, eza recherche ya artiste. Ndenge ata la reine Elizabeth akufi ana, sino te oyo akufi akomi la reine Elizabeth apamba te. Komone Elizabeth d, komona bien Alexandre, Marie Alexandrie, mais komone Elizabeth parce que koma mama ne mpe eyaki Elizabeth. Mais ye eza Elizabeth d mpo Elizabeth 1 azalaki na 1533. Moto abandi kiroi na Angleterre, komone William. Ye azalaki na William, abandi na 1060, 1600, 1060 à 1087, asalaki kaka 27 ans. Donc na monde, après Nzambe na Jésus, moto asali 70 ans na pouvoir yaka reine Elizabeth. Yango moni makambo ndenge bakundelo ye moko, moto akoma makambo tu tellement atangaka te, aza bon lecteur. Mosusu wana culture ya lecture aya te, a bon lecteur. Yango moni baprésident mosusu baye te, akomaki neti baPoutine aboyaki baya. Baprésident to banyokolaka bato, aboyaki baya, batinda ata délégation te. Akomaki yo même na veille ya liwa na ye, bapo baPoutine bakoti na veille. Akomaka na biso, moto atangaka 300 lettres chaque mardi. Ye aza na Angleterre, baka roi ya moko te, roi ya monarchie ya Angleterre na kozala su neti okomi lokola président ya Angleterre. Donc ovandi su na trône, bacouronnaka bango de baka na deux couronne, mpo couronne alataka wana eza na 1000 pierres précieuses ya monde, 1000, donc diamant, manganèse, cobalt, 1000. Eza couronne moko joaillier, couronne moko ya joaillerie, mpo joaillerie elobi bijoutier oyo atilisaka pierre. Mpo bijoutier, babijouterie normale eza, mais bijouterie joaillerie eza bijouterie oyo batilisaka pierre. Donc omonaka eloko ta mosusu or, bati mbuma mwa mwindu boye, bague or bati mbuma mwa mwindu. Donc wana mwindu mingi yaka œil du tigre. Ta mosusu bague moko boye ya or basangisi na diamant wana, moto asala yango bijoutier joaillerie. Soki momi bijouterie joaillerie, donc bijouterie oyo bato bakisaka, basalaka, akosala mpe na pierre, akosala bijou normal, mais akosala mpe na pierre. Yango komi bijoutier joaillerie. Donc ndenge ezalaka, peme akokanga soda te, mais mo mpasa soda susu. Donc voilà quoi. Donc reine ayebaki makambo ebele. Ntango nayebisaka bino ke États-Unis eza pays ya kosakana nango te, bokotaka nga mwa doute te. États-Unis, namonaki Trump aye réunion ya États-Unis na baprésident ya Union européenne, bango tout 20 bakokangisa photo na Trump. Nabeteli bato, bandimi nga te. Dei oyo sikoyo elakisi bato ke omoni dei oyo, dei ya pape na dei oyo elakisi bato ke baprésident tout bakokani te. Omoni dei ya pape Jean Paul II, dei ya pape Jean Paul II, batiaki baprésident tout na ordre alphabétique. Biso président Joseph akendaka, batiaki na ordre alphabétique, ba A, B, C, batandi bino na liboso, mais na baordre alphabétique, sauf reine Elizabeth na trois présidents États-Unis bavandi pembeni na dei ya pape Jean Paul II. Po pape Jean Paul II, nani yo oleki na vantard, aza milliardaire oyo bakundi na seke ya combien? Seke nde na Kinshasa okende etekama te. Na Kinshasa seke nene etekama te. Seke bakundela pape, donc na Kinshasa atoti mwana kuluna, atoti mwana bomba, osomba obi combien? Seke ene perte nango nyonso tu na sete na libaya na makambo tu. Ye moko atikaka lettre: mokolo nakufa, bokundaka na bois le plus moins cher du monde. Libaya ya seke ya pape esalaki 12 dollars, biloko toko sete nini esalaki 20 dollars. Pape Jean Paul II bakundaki na seke ya 20 dollars na Kinshasa ezali. Mais so tomélange basete, libaya 12 dollars, basete nyonso tona esali 20 dollars. 20 dollars, ye moko atika boye. Bakundaki na bois le plus moins cher du monde. Donc nzete bokipaka ti pape, mais milliardaire. Ya reine Elizabeth de oyo, tous les présidents na bis bolanda ntina cathédrale ya suka, mpo bakuna na cathédrale na bango, na kati église na bango, tous les présidents batili no bis, tout, tout, sauf président moko na Macron na kati ya bis. Cameraman namonaki na Macron kati no ba États-Unis. Après lola bango bondimaka te. Na Pentagone bazwaka décision ya monde, nde bakokanga Macron, nde bakokanga Sadam, nde bakokanga président Panama mpenza, bakisi hélicoptère, bakangi, bakenda. Sikoyo mais président Russie bakokaka konga te. Poutine puku aleki tete ya Corée te, mingi ya Corée eloko basala ye. Ching Ping Chong. King Chong so Kim Chong, eloko otina doza, eloko basala ye, batindela film ndenge bakoteli ye, nde bakuti azolia, ndenge bakangi ye, ndenge babomi ye, batindela ye CD. Mpona baavertir ye ke komeka te, sino te. Mais Kadafi asengaki Afrique ma toliaka mbongo mo toboya bato tuti. Voilà pourquoi le résultat. IST oyo botambolaka nango oyo eza abréviation, Institut supérieur de Tripolite. Ketch oyo bobengaka ketch, asalaka commande kaka baétudiante. IST, Institut supérieur de Tripolite. IST ezalaka. Institut supérieur. Kasi ngai okutana nanga, okutani na bato bayaka kofinga nsima zwi bese te, okutani na moto ya mayele. Institut supérieur de Tripoli eza commande ya baétudiant. Baétudiant na Libye bazangaki place parking rotia car, mais aleki mpe moto ya baje mpo na se université neti campus na biso na se nango hôpital ne palongola bafille zemi mpa osala baavortement nde nyonso boka na campus na botanga likolo ya se longola bafille zemi, bomona ndenge akotelaka te. Kalifa bongo alaki na mwasi moko ayaki na chef ya protocole na ye. Soki ata bana baya kotiaka bafleur, bana bayapesa baprésident bafleur to bana bayapesa président mbote, efe abeto na liboko boye. Mpo biso na Congo nde na Afrique batenisi so bakonzi na biso elobaka te, mais na bapoto bateni ya bakonzi elobaka, na biloko bamemaka elobaka. Eza neti reine soki aye pays na bino, fata couleur ya drapeau na bino. Reine Elizabeth fata couleur ya drapeau na bino, so atisaki nde na se, alingi bolongole immédiatement, aa mposa afanda te. So atisaki nde na kiti na gauche na ye, elobi katikali na 5 minutes mpe aza wana. So atisaki nde na droite, likolo ya mesa na droite, elobi motu moko azoloba oyo azoloba na bokata interview na sepeli nango te. Saki nde ezoloba, mpo saki ya reine eza 4000 euros, bayi nango 200, comprendre. Asikoyo nakomi na beto lisolo moko États-Unis ya bien boye. Non, tu me parles de Kadhafi. Moi, Kadhafi. La fille à alaki na soki abeti boye, elobi ke na sepe na fille wana. Soki chef ya protocole oya noti mpa na bino président aza na mposa azwa, aza na yo besoin banini banini, tala tala tala, bokobongana mpe yango wana. Soki ozwi zemi ye mpe moto aya kozwa yo, bake longolo na se ya université. Université ebaka te ke na se wana Kadhafi, bunker ya Kadhafi na se ezalaki hôpital ma maternité monene, mais ya Kadhafi kaka. So batindela ye asala toilette, azolia nde Kadafi agumbaki peka mpa baaméricain, baza bato kotiala yango moteti te. Poutine balia pete. Makambo ya musique, oui, bien bon, mais tokobanda kokota mpe na badifférent actualité oyo elekanaka sur le plan international. La preuve année, reine Elizabeth akufaki, pourquoi pas tolobela yango? Alors nakoépingle. Eloko mécanicien. La reine. Asala mécanique. Reine azali mécanicien. Mécanicien, asala mécanique. Et puis na guerre mondiale na 1945 aparticipa na guerre mondiale etaki ambulancier, anomema ambulance. Mwasi ni ya Congo wana atya venini to bisa amema ambulance et puis ya basoda nani ayimbila abunda guerre ya 40 45, ya komeli reine na Afrique ti na 52. Ntango ayaki Kenya, bala moko père ne George 6 akufi. Père na daye, père nasalaki 20 ans na pouvoir, 20 ou 22 ans adaye bamo. Eza na loi na monarchie, hein, na loi na bango ya monarchie na bango ya Angleterre. Donc famille na baroi tu, hein. Soki okufi kaka ndenge ozokufa, mbala moko successeur na yo azwi kombo no mbala moko. Ok, donc ndenge aza na successeur na azwi de ya kombo na ye makambo. Akufi lelo, mbala moko lobi Charles akomi roi te. Donc osima boseki nete soki ozwa grade, oza na kombo wana te. Yango ayaki na Afrique, ton père nakufi, lobi nango akomi reine. Ayaki princesse na Afrique, azongi reine na Angleterre. Normalement ye efale azwa yango te, efale azwa place oyo ya la roi eyaki Edward 8. Edward 8 mwana George 5, oncle na ye. Oncle na ye sikoyo mwasi atiaki na palais, mwasi atiaki na palais, akenda bar, akenda boîte, asala ambiance. Soki obali famille royale, faut bacheke mwasi no abima te, asala ambiance te, alinga bato mibale te, yo nde jo na ye. Sikoyo soki na qualité na te, famille royale odéclare, faut batia. Nde baseki non, mwasi, luka mwasi mosusu wana asala ya ambiance. Ye abi mpona mwasi na nga na dépose couronne royale, abwaki libongo kiroi, alongwe na ye Edouard VIII wana. Yango bazwaki, bapesi yango père ya reine Elizabeth. Nde ntango akufi, mwana akomi akomi reine. Mais déjà na 1972 akomi kotie lifantone roi Charles. Neti roi Charles akoti sika, mitanga moto akoti 2 minutes, mosaka aza na lisolo na ye. Motangaki yango ti? Te, natangi lisolo nango te. Roi Charles na 71 alingaki mwasi ya bato Camille, alingaki mwasi ya bato Camille. Camille ana mobali na ye, ye mpe aza na mwasi na ye, mobali ya Diana, ya reine Diana, mobali ya princesse Diana okufa na France na accident. Kasi te nde ayaki kutu parrain ya mwana na bango, ya mwana Camille na mobali na ye. Mais ye ntango Diana akufi, atengi mpe Camille aboma libala, abomi libala. Le baapale moko na 2015 abalaki, baapale moko, baapale moko. Mais tomoni mpe absence ya président de la République, atindaki le président Mboso. Mais oui, président aza na makambo ebele kosala. Tala kaka, tokomi pembeni na baélection, makambo eza tellement, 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 tellement. Atindaki papa na biso Mboso Kodia Kwanga, président ya Assemblée nationale. Mais oui, kuna mpe badélégué bakendaki, baprésident bayaki mpe empêché. Tomoni président Macron na bus na président Mboso na badifférents présidents de la République, mais Talaka lelo Macron na mwasi na ye. Oyike Macron nde omonaka Macron wana angata oyike mission ekomi, tokomokoma so na kiti général, tobosani oyo toyelaki Macron. Changer ma forme émission. Franchement, omoni Macron. Aujourd'hui on a changé la façon de ya kosala émission na biso. Mokemba, parce que namoni na musique bato Tolingi topenche mingi te na masolo ya musical, parce que cameraman, on a constaté que yebisa Ibrahim alanda baketch na sika, alataka te poso osali oyo osala wana, bato komi na musique bayebaka makambo. Mais oyo eza kaka na yo. Alors ozalaka na yo, eza na bato mosusu te. Macron, mwasi na ye aza professeur, azalaki professeur na ye na université. Mwasi na aza professeur na ye. Macron aza camarade ya mwana misato ya mwasi wana, camarade ya mwana misato. Macron abota te mpo mbe esaleka ménopause. Abota déjà. Kasi bacamarade ya Macron, mwana misato te, mwana mama ya mwana misato. Mais Macron mpe, quelle audacité ya kolinga vraiment. Mais atindaka, ntango aki professeur na ye, baprofesseur to na bauniversité, soki amoni mwana moko azobrille, abengi, ainitie yo direction ndenge kozala vie, mbongo na mbongo. Macron andima mare ainitia déjà Macron banda kala. Mentor na eza mare, donc osacrifie vie na yo, kobota te, osimba bokonzi boye. Mare Macron andima. Macron oza comprendre, omoni te ndenge baye ebembe ya reine. Soki ayaki président so Fatshi, moto akendaki bongo mbelelo bopoza Congo, bazanga mambo aleka mbe baleki na TV bakende l'unique baprésident oyo couple présidentiel elati ketch bango comme veste ketch, mare mpe bora noir ketch. Mpo na Londres basali 10 jours, tous les journalistes bolata yoki nde toyebaki te, mo respectant tous les journalistes balataka noir noir, parce que mpe baprésident to balata noir. Mais Macron na mama na ye na mare na biso wana balati nango baketch na se, ketch nde tolati. Président de la République, omonaki bon, omoni match totalaki, président Fatshi akiti, bapesi veste azolata. Omoni nde bacongolais oyo baka na vision ya molai te, bakomantaki yango. Sikoyo batili image yango soki ndeni baboki ya George Biden, ya George Biden. Sikoyo ndeni akiti na hélicoptère, asengi veste na kati, garde ko apesi veste, abandi kolata veste, akoki kolata veste te. Mwasi na ye abandi kolatisa veste na liboko etikali. Ntango mwasi asusu olata veste na liboko etikali, lunette na ye ekwe na mabele, bagarde baza, président agumbami, aloti lunette, alati. Américain moko ti sikoyo nani alobi ata a omoni bato bamona, bamonaka loin. Soki ezalaki biso, président Fatshi akwesaki lunette, président Fatshi veste azokoka te, mere bakokecu pemesi baleki bale bolojwa baleki. Mais tala John Baden oyo, John Baden akweya na escalier avion, otala yango, akweya te, akomi na tapa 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 tapa. Américain moko aleka na te, baloba série yango, baza bato au-delà de leur grade, baza bato bape na bamakambo kaka bakosala neti biso. Yango moko président nanga apesaki mama na biso Denise bisou ya monoko mokolo anniversaire ne na kamwa. Tous les chroniqueurs, tous les journalistes ya opposition baleka na TV: tala président, guerre eza na Est, azopesa mama bisou. Oh non. Madame na ye, pa madame naza mobali na ye, pa madame naza président nanu te, aza mobali na ye. Anniversaire ekoki, fo asala makambo mobali asalaka pa mwasi na ye. Soki apesa bisou, soki apesi bisou nde rebelle alembi kobeta lisasi. Eza baraisonnement mo purement utopique, ozo comprendre yango. Bobila Dawa, mama Bobila Dawa ayebisi biso, abi Mobutu ayaki Mobutu na Mongaliema na bureau. Soki akotika likolo, ezokota na ndako wana, akomi mari ya Bobila Dawa, akomi papa na Niwa, papa na Manda, papa na Kongolo, papa na Igor, papa na Sadam, papa na Sadam, papa na Nzanga. Abi akomi papa. Grade na bino wana ya président esukaka na bureau. Sikoyo biso bazwaka grade ya président, bandola tio partout. Na ndako na bino. Atokoti na Na cuisine. Atokoti na douche, Congolais, biso ozalaka président. Basala manger. Ah. Bosiko reine Elizabeth, reine Elizabeth, roi Charles kuta abokola mabata. Ye so azwa, ye elesa mabata na ye. Mais mama na ye na baherodi, Hérodi mbwa père nasomelaka na 7 ans avant kufa, tiki bango 8, bakomaka 30. Bambwa moko ya mike, ozala nani oye na palais royal, bandolengo na sa makolo. Baherodi wana kutu, ntango akufi, 4 Hérodi na kati ya palais bazotala mpenza bafunérailles ya mare, baleli. 4 mbwa baleli nde moto ameki oza change chaîne, basiliki. Omona makambo. Donc Congolais aza na culture ya lecture te, aza na culture ya biboya boya. Okopesanga chemise, nomonaka na dendeli yo nango mosusu. Omona bacongolais, omona TV nezosila elengi point. Bato baye lelo te, me baza na bagage moke na tete. Omona bokoswana yo na fille moko ya chroniqueuse, osi fille yango zela, oyesengele caméra, olofinga, mais boswana no na yolo, bokosisa mpe na yo, bato batali te. Si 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 si, wana eza depa bandeko mosusu. Mais tala bachroniqueuse ebele basili mbangu mbangu mpo na badébat stérile. Naleki, okangisa soki lokola nga, tala mbebo na nga rose, yo babimaka no na nani. Est ce que on a besoin de ça? Ça va nous enseigner quoi? En quoi? Yango moni lelo bozwi bapasteur sexologue, bekobiste, botina chere babeta soka masolo ya banzoto. Sero ayaki awa, azangaki bassin, nakomisi efela monene. Alleluya, bato bakaki amen. Oh, alleluya elobi que Dieu soit loué. Soki amen elobi que cela soit ainsi, Nzambe akumisama, ezala bongo. Donc bo Nzambe mpena ala bona mafela na bino. Mosu aya, ebi ngai soki mwasi na ngai, mwasi nwa ndako ape maa pasteur, oyebi ngai soki mwasi na ngai ndako eza na bapériode ya mabe, Bapériode ovulatoire na bango, bapériode ya mabe wana, nakendaka nanga na ye na nsima. Mama so ntango azwa micro, biso tomona nini? Tomwaka nsima neti mimi talobi wana ni mobali ne moko. Ngai melaka mabele mwasi na ngai ese yango toza nango besoin na chere, parce que tozwi nani? Parce que tozwi bapasteur basexologue, tozwi baekobiste. Pasteur moko aza awuti obala 12e fois, abalaka bato église na ye. So aleki na TV, abetaka masolo mosusu te, yeka masolo ya polygamie. Donc azomibatela, azos'appuyer kaka na baverset ekosauve ye. Nde tomonaka basoulard na Bible, bayebi kaka deux versets: un peu de vin pour votre estomac, melame ekolangwa te. Neti papa Chéri na nzembo ayembaki, abi recevez, bayebi kaka deux mots na français: serré na déposé. Donc bato bango s'appuie, bakomi nazobenga bango lelo bapasteur ya bongo, nabengaka bango baventilateur débranché, epesaka so mopepe te. Si babenda yango nsima, Nzambe esi abwaka bango, Nzambe esi aboya bango. Bible ebi: sorte milieu de, faut bobima kati na bango. Boko kokende lifelo ensemble te. Lifelo eza kasho, basali yango Satan. Satan sikoyo na susi wana, ayoka yango mpasi, amona yango mpasi, faut akende na bato ebele. Nde tongi na classe, ozwi l'échec, onga mpe master azwa bolotonga professeur. Nde Satan asalaka effort lelo mpe natelemi bapasteur na fimbu, loba makambo oyo, yo zwa succès, nga mpe nazwa succès. Donc lelo bapasteur ebele babungi loko totala baadepte, bato bafanatike ya bapasteur, mpo église bo naoya te, elobi naoya te. Président aza censé aexcommunie bango. Bapasteur baruti baexcommunia pasteur na Limete, ayi na makambo buzoba, balongola ye. Sikoyo président na biso oyo asimbi sr, oyo akoki excommunie bapasteur ya Kinshasa ya bongo, Dodo Kamba le bogos achantre. Sikoyo na kama azobanga nini? Naokai l'autre pasteur alobi c'est lui qui est le président na propre nani structure na ye. Te. Alobi lui n'est pas chez Dodo Kamba, andima Dodo Kamba, malobi lui, c'est lui qui est le président na plateforme. Dodo Kamba soki abi alongo, aexcommunie bango, aexcommunie bango. Soki baboyi, azwi dossier, apesi na l'État, esili. Général Kasonga atili okadena, esili. C'est lui. Moi je cite le nom, pasteur Denis Lessi alobi que non, ye na structure na ye, c'est lui qui est aza évêque, ye nde moto aza président na structure. Aza na église de Alors na structure na ye, bakoki jamais kolongola ye. Aza na église de réveil to aza na église de réveil te? Il est dans l'église. Ah, kasi mokolo église de réveil nani? Dodo Kamba. Kasi akoki koskomine. Donc toi, tu demandes à Dodo Kamba. Bango tout. Ozo lancer message à Dodo Kamba. Yo otya mutu moko, azo bango tout. Oyo tout bazo bachantier, tout bazo makambo ba bêtise na chair. Papa, oyebi Charles Mombaya? Très bien. Oyebi Charles Mombaya? Le pauvre. Président ya ministère chrétien sera na ACP. Mpo ngai ba communauté na bango. Lelo moto akoma komema ngo frère Patrice na ya Mayemba. Bakokende yango mpe quand même bien. Bango frère Patrice na Mayemba kitoko. Ntango Charles Mombaya ndaki komema ngo, président ya ministère chrétien, jour bayaki kocomprendre ye, moto ayemi nzembo ya prémisse. Yapumisa esala mosala tutankai tutalituma sekele ya mosala na primise me la primise esuka na sekele. Jour bakomonaki eza ye, lobi nango baexcommunie ye une année, akosimba chaire te ti akufi, asimba te, akomema bango te, akobenga mutu te ti akufi. Bachanteur chrétien basala yango. Frère Mombapa alobaki te, ngai emoni ngai na poto, mamla mina kine te, ngai tandimaki avandi. Faut vanda, faut ovanda, parce que osali nzembo oyo ezoteya biso te, babêtises na TV para Jésus eza yapi? Na chaire ekóma nango lelo, bato ebele bakóma bapasteur, ebele akolasa bagriffe na bango, babilamba na bango, to na posa nango te. Mais oyebiki album ya pasteur na biso wana ezocartonne. Mpa na bino bomona. Actuellement na baboîte. Te, mpa na bino. Mpa na bino te. Bacorrigeaka erreur na erreur te. Erreur bacorrigeaka yango na bien boye te. Nde ndenge mona koliaka mabe mpo kote moko obeta lisolo eliaka. Voilà, Blanchard Mosaka, on a parlé de tout, vraiment expliqué biso, relaté vraiment biso, oh, tokoki koyoka na bato botela biso, je pense que va comprendre. Moi, je pense que pasteur Denis Lessi, mikolo mizali koya, biso tozoyoka ngo. Ebele, aza ye moko te, ya pasteur baza ebele. Soki bapasteur na Congo ba 100, 80 baza bongo te. Voilà, tolobeli mpe makambo na bango mpe mwa trop. À propos ave na biso Kwedi, tomonaki le président de la République a honoré papa na biso Kwedi. Ayaki na dernière hommage. En tout cas, c'était louable pas na ngai ndenge président, c'est la méritocratie, papa Kwedi l'a mérité. Parce que moni na kati te, ndeko na nga, na théâtre lelo toza na bastar na bavedette. Baicône batikali Masumu de Brende. Nali mpo cité bango mpe kaka. Mangobo. À travers cette émission. Donc baicône, bato baza amarqué époque et puis apesi alignement moko, amarqué époque, apesi alignement. Bamisi mpe ebele akala baleka ba baicône te. Baicône ya bajoski, balwambo, batabulei, bapapa Wemba, bemeneya. Mais bato bakufa mpe na kati moko, bipoli bakufa, aza icône te, azalaki star. Ve Aziz akufa, azalaki star. Ndenge mosusu baza mpe bakufa ebele lelo, baa bastar, baa bavedette, bastar, bavedette. Mais baicône, moto aimposaka système, apesi droiture. Bolandi Kwedi aimposaki système ya calme, ase déguisa te mpo asala théâtre. Azalaka posé vraiment à travers. Et puis ye moto amemi rôle ya bandingari na théâtre na biso, po Kwedi abima na Dialogue contre Sans Souci et puis ekobima susu na Mwana Nsusu. Mwana Nsusu yango wana Banigérien bakopia mpo basala Nollywood. Bayaka mpa kutino, moto abengisa bango ya kutino te. Peut-être Banigérien banaleka na baeglise sere bakashiga ta bamongi bayaka na film, basalaka mpe bapono nde église ebengana yango. Moto abengisa bango ya kutino, acteur principal yango abi todokeki Mwana Nsusu ya théâtre de chez nous mpo tosala Nollywood. Tala lelo Nollywood, bapetits omonaka cukuma na cukuri baa na 4 millions 500 000 euros. Ce sont des millionnaires. Bango nde bamillionnaire, bamillionnaire bango de. Mais basali théâtre mokeke moke. Masasi ve nanga, Masasi basali théâtre mokieke, Bakwedi baza eloko te devant Bakwedi. Mais baza na baovivre na bapauvreté. Omoni yaka mbunda échange rythme, tochange mpe kobina te. Pouvoir oyo président na biso azokipe bato tout na angle na bango, totala. Mais bazokipe bato tout, mais jusque là bango bazalaka bien. Bakozwa malembe malembe, papa. Kobotomaki kaka lelo te, totambolaki. Kopesa bango basoins médicaux, oui, bien bon, mais bozokoma te vraiment ndenge makambo. Malembe malembe. Pouvoir, papa, azwa mokolo ni kaka 30 yo na kati osalaki eloko nini? Osala, olakisanga ata dessin mo. Nous ne sommes pas des politiciens, toboyi mpe. Oui te, si tu n'occupes pas de la politique, la politique s'occupera de vous. Tokopesa baargument moko palpable ke na 4 ans eza moke, topesa su mwa tame basignaux. Kopesa président de la République mwa ta lisusu po ya lisusu na mandat ezali. Basignaux signalétique ya pouvoir esalami na bino, papa. Libulu moko boye batimoli yango pendant 40 ans, yaya, na 4 ans yo ozipango. Ozipango te, mais. Malembe ozolesa ya basigne. Gratuité scolaire, tomoni yango te, tomoni yango lelo. Non, mais les gens disent que la gratuité était déjà là. Sikoyo problème eza nini? Sikoyo eza wana ndenge oyo wana, sikoyo eza wana oyo eza wana, sikoyo oyo ozoloba na ngai na sikoyo okoma oloba de masolo. Okotaka na politique mpona expliquer projet na réalisation eza de masolo boye te. Moko apesi projet, mosusu asali oyo bakokani. Non. Alors yo soki ozolaka mwasi na yo, moni yango oza mokolo na kobonga, faut nasombelo immeuble moko 20 niveau, il faut nasombelo BMW. Soki ngai nalaki te, ngai nakobonga mokolo bapesi nga kaka pouvoir ya kobongana, nasombeli mwasi ndako na pele car. Donc ngai aleki yo mpo ngai nalaki te. Yo mama obetela ngai baprojet ezalaka, tomona yango te avant président Félix nalatangisa mwana ofela. Alors wana ekomi projet. Projet eza bapensée, ekotikala mpe na utopie. Ekomi baraisonnement tobulaka so naki mondele. Nzambe akoboma bato tu asala yo mondele, osali naki mutu mundu kutu ozosala eloko te, naki mondele osali. Donc tokompare yango bongo te. Donc topesa yango temps na temps. Ebele lelo baza bastar, bavedette, baicone. Eza papa Kwedi oyo batikali, papa Sonzo, Elombe. Elombe moto apesa bajeune tout goût, mpo yaki mwana suka ya bajeune ya groupe Théâtre de chez nous. Bazwaka ye mindondo lipati mpo bapesa so mwa gwa bajeune. Ye bazwaka ye mpo na beauté. Ti lelo asilaka te. Omona mama Nzita, pourquoi mama Nzita amarka danger te? Aza star, avedette, parce que mama Bomengo, style oyo aya nango, moto ayaki nango na théâtre, mama Bomengo wana poto nga mpenza nzala wana monoko. Ezali mama Bomengo na mama Monoko. Mama Monoko ye mutu mama mapasa ya Nollywood akopia. Mais mo bayinaka bona théâtre Nollywood akopia mama Monoko. Ye bana baninga alingaka te. Soki boboma libala, okoboma libala. Donc ye eza motema mabe, ekiki kola bandeko incarne te, bando incarne yango bien, bato bayinaka ye. Soki mama Bomengo, moto aya na kinzita na théâtre, omoni donc ndenge Nzita alobaka, mama akuteli ya Bomengo alobaka ngo dela théâtre chez nous. Ye nango na groupe Nzoi, groupe Nzoi bayaki mwa mingi na radio, bayaki te va après, mais ika ya motu moko titenge sana. Napesa exemple mpo comprendre yango. Omoni mama Kalunga, soki otali mama Kalunga, petit na biso Exaucé, petit moi Exaucé, lui c'est Kalunga, kope Kalunga. Mais so nakopanzana, Kalunga kapanzanaka ya po aza Kalunga te. Parce que Jérémie mpe azaka Kalunga, mais que Jérémie aza na esprit ya improvisation, yango moni ase démarqué. Donc Jérémie aza na kikalunga na nzoto, aza na kiye. Esali mélange. Yango esali siko Exaucé aza na kiye te, azaka na kikalunga. Donc so olobi ne parole oyo, abaloli yango, olobi ne oyo, abaloli yango. Mais Jérémie akobalola epa bakisi kiye, bamama na ngai bapublie ngai na Facebook, aza na bandenge moko abakisaka supu, awuti na kikalunga. Ozomona, okomona la Duchesse aye na bule ya impose kipede na théâtre, mais omona ndeko na nga, petit na ngai Nada, aye na la Duchesse, nayebi Kalunga, aye la Duchesse Kalunga. Bon, briefé. Nazoya, aye la Duchesse Kalunga, yango ozomona Nada aza na trois rôle: aza na kipede na nzoto, aza na rôle ya Kalunga na nzoto, aza chanteur. Yango mona amisa banzembo pamba na kermesse, na fête ya bakermesse, abeti partout. Donc azwi, ayibi bango moko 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 moko, amibimi. Mais donc soki oye, fo markaka. Soki oyebi kaka moko, neti petit na biso, petit nanga Exaucé, telema yebi moko moko bima. Eza te. Donc ozo comprendre. Donc neti mama Bomengo ayi na tout, mais parti nde moko mama Ntita yango abimela. Neti solo ni Mbata Siala, mare mwasi aka na babodo, Mbata Siala kaka te, Mbata Siala. Donc faut omarke bamukwata. Mare na biso wana nani? Mais moi balobaka neti adi awe, neti bayombeko. Nani, mama Marie Jeanne Bolole. C'est pas, mais Mbata Siala. Donc faut so olingi obima, oye leloko no moko. Ah, donc faut oye oimpose eloko ya sika. Nga nakutaki Roger, quand il passe à la télé, il donne tous les programmes en français. Papa Chéri a presté telle place, telle place. Vraiment, nous sommes à l'aise. Vous étiez présents, nous, on nous a rendu l'ascenseur. Ça, c'est du Roger Ngand. Donc, si je fais pareil, naobima te, nakoma na monotonie, interne na proverbe. Nga na ye, moselaki tabisaki lolemo, bafumi bakanisaki yango mbisa mbeto kolala, nzokaki lutu ekomela bango. Bato baseki omosaka mosaki tabisi lolemo, bafumi bakanisi yango mbeto kolala, nzokaki lutu ekomela bango. Oh, mais papa yo, mama yo bakoshinaka Ibrahim ndeni komi na zema Ibrahim eki mbongo no moko liaka malembe malembe. Ibrahim atilaka 200 po kolingaka mbongo, imonaka pesanga 20, pesanga 30. Soki ozataki Ibrahim nalela ke bozela Ibrahim naza 10 $ carte, nzoki otila ye 200, akokóma na 200 oyo te, tobima na ye. Donc miseki lolemo obimiseleke te, opiége ye. Omoni eza proverbe, mais ezosekisa, mais ezoteya, ocomprendre. Neti proverbe na bai dimanche na mboka bakoba héritier, héritier azalaka te, mpo moninso ayaka na ndako na ye. Mboka koba tu mutu ana pale na ye, héritier aza te. Donc mboka bakoba tata mwasi aza na parole te. Donc soki utali na famille moko, bozwi chance oyo bafamille ya pere na bino, tu motu wana na ndako na ye, bana bake parke te na baliwa na bino. Mosu atela na ndako na atikili bana, mosu bakenda parke kaka non, nateka tout, navivaka na bambiance, lelo natiki na rien, toteka mpe ya grand frère mpo bana nanga bazwa te eloko mona bumbu. Ozomona oso bino tu boseke fort, bobundaki ndambu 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 na miso, atikaki mabele na bibwa moko na ngaba, famille moko ya six personnes, tu ya six parcelles. So moko akufi, nani alingi ateka lupango ya bana bandeko te? Botika bavanda kaka babana na biso. Ngai nakokenda mwana nga na parquet te, eza kuna osamba na mwana na parquet ya soni. Ozomona, mais tellement que nasali, nasalaka ambiance, tobebanaka, famille ekufa, mais natikala na parti. Donc nasala proverbe naki na mboka bakoba, héritier azalaka te, bacommissionnaire mpe bazalaka te, mpo mo nyonso aka na ndako na yo. Tosala effort na vie, ozota mabele no mota na kisantu. Jour okokufa, bana so batali na capitale ya te, na kisantu wana eloko na so baseti ya bilanga, bateka ata banyoko na bango. Ozomona? Voilà, ya Blanchard Mosaka. Ete na se démarquer na Roger Sankara pa ye aye, ye mpe atali, aye na Greco bon moko boye, akokende tout mbala moko. Ozomona, enta mpe ebimisi biso 3, tosa toimposa bamodèle yango. Bato mingi baye na nsima na biso, tellement so akope Sankara te, akope nga, so akope nga te, akope Roger. Yango moni moye babima eza te, ubi obimi na français ya Roger Ngandu, ubi obimi na proverbe ya nga, ubi obimi na kigreko Sankara. Donc moye bobima, papa mana osila te poine. Bato tu bazomba bavoi na ye, ta bozomba bavoi na baorchestre tu ebele, ye mo asila eza te, emene ya mpe même. Donc moni pêcheur akomaka sula poani, soki atali nakolia 10 $ oyo lokola na pambu na ngai, bambisi na fleuve baza kaka boye te. Yango wana. Donc voilà. Voilà, ya Blanchard Mosaka, toza toujours na actualité. Tomoni soda moko awawa auti kobomela biso mwana moko ya kuluna. Phénomène kuluna yango, apparemment ça continue toujours, hein? Ngai soda naza félicité. Omoni TikTok mobimba efélicité soda na, amoni bato bapesi na baprime. Sadam comme na Sadam nde mwana wana, soda so comme tombi soki nani, nayebi te. Soda wana nayebi te, faut kotala kombo mwa bien. Omoni la police na biso, il y avait un moment oyo balinga balakisa biso neti ke lichete eleki lisasi na makasi. Bapolisier bakende kangaka wana, bakomi kolakisa biso lisasi eleki lichete, eleki lisasi, arme blanche, lichete eleka arme lourde na puissance. Ndenge nini soda na biso te, lisasi eza lisasi, asali autodéfense, bakokangi te, bakochange ka sous-ciat, asali autodéfense. Omi kosu na tali na TV, bakulu na bake buka sous-ciat nabi, mais sous-ciat eza na munduki te te. Des fois mpona to respecter droit de l'homme, bato bakufa te, tosala emone gene ndenge asala. Des fois il faut les mesures draconiennes, mesures draconiennes. Na peut être babrique so osali devoir mabe, tokima ye classe. Il faut emo mpe au père nanga père noko. Yango bana mito ya bafanatique ya bamare, mpo mare banda kokoka bapunition na biso te, ozobule. Donc il faut policier wana azomérite même pe te, azomérite même président yamba ye. Mais oui, autodéfense eza soki olingi ogarde vie, atikali handicapé aussi, et puis faut kocible handicapé. Mais eloko asali ti. Mais oui, autodéfense, parce que bakendaki na machette, basika koma pembeni, soki abetaki te, ngaka te. Ngai nakota mama yemo, naketala vie na ngai moko boye, nakuti policier commando awutaki ndako kotala mare na bango, azozonga, awuta na kuluna, bakate oyo avant bras to ekenda aye petit moins lete pimela nga munduki, mokolo nazwa munduki, so namoni kuluna, boma bango. Toya petit mona kitambwa, bakuluna basali aventure, aa taximan asombaka 5 litres chaque jour ya réserve, ndenge alala na car. Soki lisolo ya kuluna otu te, ti Nzambe apesa ye grâce wana ekoka, balanda kuluna mo, soki Jésus, soki nani akala nde mpena ti atuti na mire, atuti bopapapa na mire mpo babetaki lisasi, baboma kuluna mona kitambo, batumbai na kwa mutu. Fille moko, mwana malamu, apale alobaka te, ayeka na mbeli, akati ye sexe. Ntango asi akomi calciné, asi aziki, fille moko akati ye sexe. Nsima alobi ntina akati ye sexe, aviola ye na butu, awutaka fête, akufa na kanda na motema, abombaka yango, abombaka yango. Omoni na poto akuti mama na so colonel Karine, j'espère colonel mo aza asala mosala kitoko na ye mpe komoni oya naolele mabe amamba baviole wana na poto. La plupart ya bamagistrat oyo basimbi baka baviole, baviola bango na bomwana. Loto batunaka mpena vie na yo na université, soki obimi mpa yini, bakotia yo kote wana. Donc ozosemisa eloko oyo oyebi ya bamere, soki azwi yo na ka viol, azwi yo na harcèlement sexuel, en tout cas faut bana na 10 ans ti likolo, faut nana 10 ans ti, faut tata mwa 2 ans moko ferme. Ndenge na hôpital moko eza en face ya mama Yemo. Ya banani ya bataka banda na docteur tina infirmier, bango te badiabétique. Donc ntango azo, bango mpe batelaka badiabétique. Donc ntango azoya, azoyi biso kango ndenge ayebeli yango. Donc munduki eleki 17 na avantage. Mais comment iso toza na munduki ozoki oyo te? Nazobatela droit de l'homme te, osala auto défense. Biso na bale ballon, baso nini, biso bataka aka ya perte ya ballon, aka boperdre ballon mbala moko, bataka bakomaka badéfenseur. Yango Messi akomokangisa, omona Cristiano akweli mutu. Donc aka ya perte ya ballon mpe ataka, il faut koma défenseur. Donc aka ya force majeure, mbala moko faut sala auto défense. Neti ngai nalobaka ke napemi na nga bomwe makelele moko mpo nalala biso ya mise horaire ebeba, tolalaka moi, tolamuka na butu. Donc butu na ngai na internet nalalaka te. Sikoyo netaki kwakala kwakala na palais, donc nakoya mpena ntina fenêtre na bomi minda, nakoya ntina fenêtre na bomeli mwinda, soki mbeli ye, soki lishete oyo oyaki nango wana. Donc eloko ya liboso kokotisa na ndako oyo, soki nazomona, donc oyo ya liboso kokotisa, soki eza mutu, natiki na mutu nango. Soki eza liboko, oyo kaka yo okotisa ya liboso, parce que mosala epo osala yango wana. Nga soki nasalika mosala oyo osala avant, ce que tu n'aimes pas qu'on te fasse, ne fais pas aux autres. Donc oyo kaka yo okotisa liboso na osambako. Nakendeki pane te, mutu nekoti pane nga ndenge yaka pa nanga te, pa nanga tonga na madame nanga ye esani ayaki aboma nga. Yango nasali auto défense. Donc oyo ezoki kokota pa na nga, eyala motu nazokisi yango, ezala likolo na kati yango, ezala oyo kaka ekota liboso, nsima yo ekotikala bamingi ya kopanza sango te. Ye mpe aza kulundama ya ndako, atumbolaka motu te. Mais oui, Ali, Ali oyo kaka Mohamed Ali akoma boxeur ndenge nakenda kotuna ti pai Ali akomela boxeur. Nake na centre na ye, nake na place batia corps na ye, nake place batiaka fleur na ye na Kentucky. Mohamed Ali oui, bakunda yango na Sozacom, batalaka ebembe na ye du lundi au samedi de 9h à 16h, hein? Bakoma ntina akotela boxe, mutu neti mpo kotala château Sozacom, soki bapesi yango, soki bakoma ntina akotela boxe na pano moko wana, bayibaka evelo, ake na police, basi oza mwa mobali, babiloko mosusu bofo osalaka nano mpe loi yo moko avant nde alikanda na akota boxe. Donc soda wana azomérite, azomérite, abimi exemplaire. Et puis nga nakosenga, nga nazosenga na bakonzi na biso, mokonzi ya mboka atya patrouille mixte, po patrouille mixte erataka te. Mura commando to mwa ya commando na police. Et puis atie mwa loi na bacommanda tu ya bacommune, na baprocureur na biso, bamagistrat na biso. Oyo akobikisa mwana kuluna, azwi mwana kuluna. Oyo akobikisa mwana kuluna, oyo akobikisa mwana kuluna, borétrograde ye. Soki capitaine azongi lieutenant, alongi mpe poste wana. Soki aki procureur, azongi, alandi. Soki aki nani, akozonga substitut, akozonga. Borétrograde bango et puis bolongo wana babulo wana, boti wana neti na pouvoir judiciaire, boti wana bureau d'étude, akongo ntangaka papier. Soki ake parquet, azongi bureau ya susu te. Mpo anini? Aliaka mbongo ya kuluna. Mpo mama to mama akolanda kuluna sans fimbu, papa 200, yaya 300, mona bokanga kuluna ndeko ye te. Eza mezimo boti mpo bobangisa bato kaka mpona kobatela milimo ya bato, droit de l'homme après, mais milimo ya bato. Na Brazzaville kuluna azalaka te. Général Ndenge azosala ndenge nini? So bakangi. Bakangi, atuni abomaki ya soda nani? Aboma mutu te, pesa ye munduki. Brazzaville kuluna to amemelaka mutu eloko na beach, bosani eloko ayeli yo. Lo biso mpe afo tokóma bongo. Namona policier moko atuna kuluna noir na kitambo nde nini, atuna kuluna noir. Voilà, bakoma na bacop faire bango na bango te. Voilà, c'était là Blanchard Mosaka oyo toza na ye par rapport à cette émission. Tolobaki à travers cette émission, désormais tobanda mingimingi kosololaka actualité, tobanda kokɔta na social mpe toboyi topenche mingimingi na musique. Ole tozala esika moko, il faut topanza vraiment, topusanaka pusanaka, obanda kosala bien. Mais ya Blanchard Mosaka, lelo monde musical, na préféré tokende du côté musique. Lelo monde musical, tozomona baleader ebele, apparemment baobanga lisusu bandeko na biso basi te, parce que komona un leader ya mboka na biso kotouche musique, kotouche danseuse moko boye, je sais pas soki otala ye baimage moko ya babongo, je sais pas. On n'est pas là pour citer de noms, mais nayebi te so. Ozala déçu mpo mpa na ngai naza na non commentaire na problème ya bongo. Et puis mpa na ngai eza non événement. Bapekisaka moto alingi akende, oyo esi ake, bakopekise na nini? Moto ozotanga wana, so otali bagaffes wana pa ya badanseuse wana, se salama, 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 salama. So ezalaki motu moko asali yango sika nde nango nalobela, mais eza eloko osi namona mona yango. Donc bakwa bon. Et puis comment yo kolinga oyo na souci eloko ya bongo? Les concernés, la concernée ye moko accusé, la concernée ye moko apesi na plainte te, yo okotela ngo. Harcèlement, il paraîtrait la concernant mpe azalaki na mo baintimité. Kasi ntina toki olobela yango point, parce que harcèlement sexuel esalamaka soki concernant ye moko à se sentir lésé, ake porter plainte. Mais ye moko aleki, alobi eza nango danger te, eza nango bokamwa yango te, eza nango grave. Ye moko la fille, tobeta lisolo. Il paraîtrait azwi mpe mwa moke, azwi mpe mwa. Wana etali biso te. L'essentiel ka biso omoni ke moto asali yango, asalaka yango, eza bongo lelo te, asalaka yango, et puis ye moko amoni yango bien, point barre. Tosote na biso masolo ya bien. Ok, babeti yo mbate mo, bosalaka ya bajeune na bino, ezalaka moto alimba pembeni na tabati taba, babeti moto asa rag ekoki te, yo basali yo bongo bongo, yo bike eza nango grave te. Bo soki tokotela point zone. Voilà, tokotela mpo nini elobi ya bongo ya Blanchard Mosaka. Mais ya Blanchard Mosaka, naolinga tokende parce que makambo eza vraiment ebele. Aujourd'hui tokosola makambo ya Igo Boss. On va aussi parler de quelques bandeko balingaka mingimingi kotake yo malgré position na yo te. Wana kutu olali, loba loka toke nanu, lobe toke na biso. Mais Blanchard Mosaka, naomona petit na yo, mwana na yo oyo évoluera mpe na orchestre mosusu, azwaki. Sote na question na question mosusu, so baquestion esi tokati na biso sote, tunanga mosusu na répondaka. Est ce oki bainjure ya Merveille Rambo? Otuna président Faci. Président Faci, bourgmestre mwangaki sento afingaki yo, président Faci na répondre yo. Toza classe moko te, tokokani te, nakokende yango. Mais ça, c'est un peu putain ya komona moto azofi kotanga plus kombo na yo. Ngai namonaka jo moko mene Alain Bolodjwa, nayebi ye ntango mpena ya pouvoir passé mwa na veste. Tobeta mpe maswara. Nabetelo Alain Bolodjwa, jo moko bo alekani ya te, bafingaka Faci banda Faci banda pouvoir. Donc ye na namona malamu ya Faci te, mais ye na Faci, na président na so Faci, donc écart eza longwa ati panza mabanda mokili na tout. Parce que président Faci mpe mosusu botubana, président Faci ya répondre Alain Bolodjwa, mambo olukilanga toa chiki moko te, makambo moko te oyo alobi. Moto akoluka succès, ngai naluka na succès pane te. Soki nalobi azwi beza, babandela deuxième émission na ntina nango te. Bato babike tokokani te. Mais ko bon kotangaka kombo na? Mais oui, oh papa. Osala bango nini? Mais kasi soki oyebi boulot na yo, soki oyebi boulot, Lutumba aleka na bato ebele. Pourquoi totanga papa Lutumba? Soi-disant okoma Paris te, mais ngai nayebaka kolakisanga visa ya France, ngai na. Est nabi, est ce que bato tu baa na Congo bakoma Paris? Non. Président Paris amati na bisi te. Amati na bus. Président na ngai amati na Cadillac. Président na ngai aleki président Paris, amati na Cadillac. Donc mpo na so topanga, kenda pa yeba, kenda ekokani. Naza na discussion te. Souci nango ezalaka na fula orchestre wana nabetelo, surtout parmi bato wana yoza bato bafulaka Quartier Latin palanga. Yoza boza yo Margot, boye nanga masolo ya Quartier Latin. Nasalaka kuna te, nasala kuna te. Kuna orchestre oyo bareva, nabetelo kuna orchestre oyo barevanga neti bakufa. Omoni, mpo nanga bazwi 4 porte parole du coup. Omoni te, après makambo ya epe crime, bakoma 4 porte parole. Mpa nanga na musicien okoma komi so porte parole. Mpo nanga bango mo batémoignaka, tuna maître Tsura Mboma, bazotémoigne ke orchestre bakolala te na leader te. Ngazala leader te, obitenganga leader te. Orchestre nanga balala te, fo atonga nga moto atonga nga soni te na bango. De fois atonga nga na leader te, na chanteur te, mpo nayebi oloba ebele, nayebi bien. Po ebisaka bango, atongaka nga na boye ke Mosaka aleki bino, Mosaka aleki bino tu, atongelaka nga bongo. Sikoyo nayebi te, nga fo natika numéro 1 na bango, atongaka nga nakiti ti na 25e niveau na bango mpo nakipe makambo ngo oloba na nga. Nga mwana oyo nga na forma, nabimisa na boulot, kisi nzoka akimisi ye te, après acompliqué tous les porte parole bakuna, mpo nzoka na forma, nzoka aza na kinga na nzoto. Nabeta yo, partout alekaka markaka te. Pa wata makaki te, komanke te, komarke pai tu akendaka markaka. Atikala na mwa eloko moko. Nazobetela yo, aza na kinga na nzoto. Kolongwa na ye wana, badéplacement na ye wana etali ye, mais kinga ke soki aye nsima solo boye, bosantiki azali. Sikoyo ya ye, soki porte parole moko azwi lelo aya, nga ke Hollande kana kimi boye te. Sikoyo oyo okimi auta formation mpa na nga. Sikoyo yo il faut olingi tobanda ta mama njora okitanga eza eyali navandi bonokitanga masolo. Leader américain akozala jamais na problème na yo. Te, mais ye nde nazoloba, ngai nde na format tozo se comprendre te. Ngai na format leader américain oyo ye akimeli boulot, point barre. Oyo bananga suni te, nga aza rêve. Ye so epai na so asala test. Mais so atangi nkombo na yo te. Kasi nazobeta eloko, naza icône. Ce qui dérange aussi, kokota na vie privée. Mais naza icône, naza icône. Nga madame nanga kobeta, nga beti madame, madame etelekwa masonika pa na bino mpo monaka na icône. Nga ayi madame nanga, mais aye nga ayi madame, eya de faute, eya de abi. Toyebani te, tolataka ndenge moko te, toza makambo ndenge moko te, naza na carrière ndenge moko te. Ye moko ayebisi maître Tshoura Mboma, président na biso, rêve na ya vie atoyele Jackson te, ye kaka mosaka. Ayebisi maître Tshoura Mboma, nazoba nayoka, ayebisi maître, atanga atangaka, ayebisi maître Tshoura Mboma. Donc abi so boyebi na vie na wango, mais bino tu nango na mosaka oyo. Donc mosaka ngo aleki bino tuka nini ne premier chez soi, mais côté moko balelaka mpenaki Jésus. Oh. Mais naobetela yo. Balelaka ma neti Jésus. Mais nayoba na yo, tokende na bosafa, akosala émission, afinga nga, alobela nga. Ngai émission nasali, nalobelaki naza Nzambe na bango. Te, non, c'est quoi le problème? Tala pai tobeta émission, tala pai tobeta émission, tala pai tobeta émission, ta pa towuti bakotya yo na ye, bobanda wana te, bokale te. Ayebi via kwedi, ayebi via reine Elizabeth, ayebi pa musique ebanda, ayebi même leader ne moko, ayebi vie ya musique ya leader ne. Alors nga soki nabetaka vie ya musique ya baleader, banda na papa Wendo tina bebe, mais moto yango ozomaka bocompare. Bon, eyalaka bon, toki na Jésus, tono moneli kaka neti akokani na bamaome, akokani na bakimbangu. Mais lelo nani tozelaka? Ya Maome, Kimbangu, Buda, tozelaka Jésus, tozalaka na ye te. Babimisaka ye na Barabasi, toponaka nani? Pape cwana ndenge osala bopana eza déjà, c'est bon, c'est bon. Nakutani une fois na émission moko na Kin 24 epai ezai basi, tovandi na plateau, ye batia, tovandi na plateau, babi bolimbisa biso, Karmapa ye aza leader te, tikala moke, fo Karmapa azwa ta de leader. Ngai yembi mpe Karmapa, ngabi ave nazozala nayo kama moloba ye atelemi na Isaac Mai. Ah, pourquoi nangeka nasala émission te na ye na miso yanga mo aza? Osala émission na ye? Nasala te émission na ye. Bon, azolinga. Donc j'ai nani vraiment asalaka biso akimi na Beta biso mpe soki na Canal Kin, na Canal Kin ya radio pa ya Dudu Motiri. Ah, nakoka nasalaka émission, souci na vie. Siko ngai se souci nanga vie nanga raisonnake ata 2 secondes, toza chiki moko te. Ye pana eza succès, so bozwa temps oyo ngai se mona nokanisa apesa no mbongo. Pana apesa no mbongo te, mpo nayebi ke yo olataka bien, odébrouillaka no bien. Mais nga mpena naza na tante ya batala ngo, nabeta masolo nanga mosusu ta mpo ozokumisanga. Non, ye azotake mingi mingi mpona blana ndeko na biso. Te, nga naza na ntina te, mapa nga nasalaka na BCBG. Kombo moko, kombo ya ye na BCBG eza te. Soki akwa bona nabeta masolo. Te, obeti masolo te, ye azotake. Etali ngai te, tozo se comprendre te. Nga kombo nanga na Ya Blanchard Mosaka. Nasalaka na BCBG, soki nasalaka na ye, soki ya makambo na ye etali ngani? Non, biso tomona yango mwa genre. Ozosala effort, tozo se comprendre te. Ozosala effort, to se comprendre te. Omoni Mbappe atouche Messi na nkolo na nzoto, Ibrahimovic abengi mama na Mbappe. Ibrahimovic abengi, oli abenga Mbappe, abengi mama na Mbappe. Rooney abengi Mbappe, aisi omoni na age no Messi aki na 4 ballon d'or, ozalaki na nini na age? Messi aki na 2 Ligue des champions, 24 ans okumisaka wana okati oza mwana moke pa Messi. Omoni Messi alawuki mikolo ya tous les passes décisifs, ye babi ye. Omoni Rooney, Ibrahimovic abengi mama ndenge nga kuna moto akipanga papa na ba se comprendre. Même exemple, ozobeta masolo ya Mbappe, soki nga Messi, sikoyo nga le Messi lelo naloba Ibrahimovic abengi mama na bino. Mais po pito pale mpe koti na palais kuna, bautilize mpe kaka ndeko na biso. Ozosala pena pata TV ndenge naboya na nga makambo yango, olingi kaka yango, nalingi yango te, naza na eloko ya korépondre te. Ya naza mosaka te, mutu numéro 1 na bango arevaka, moto akenda deux fois na parquet na numéro 1 na bango. Nazobetela yo wana to bakomba mike kaka ya se bango bayaka kaka, balandaka bato bamisie boye te. Bon, ayembaka, otangela ngai l'émission na kenya, ayembaka, asala nini? Bo bato balandaka bamisie, n'est-ce pas? Nga banoni na orchestre na numéro 1, numéro 1. Nakende parquet deux fois. Sikoyo bango baza ba 24e numéro, ba 800e numéro. Oyo ngotanga kombo lisolo nawa fanatique boye te. Siko ngai na répondre fanatique, papa sotelema ko mpo bomisanga na orchestre kuna. Esi ngai nakendaka, nauti parquet na numéro 1 na bango, naza porte parole ya pamba pamba te. Mais degré président na bango, président na bango na Wenge, mpo atake atakaka nani? Ngati abotan président azotabulaka seke azobule ngati mpo natake, nakende parquet, seke nabulako te, parce que otangelanga mpena bapuku. Mpo bali kosakapare kaka. Mais basankapaka na nani? Na moto ayebi bulo. So oyebi bulo te, basankapare na yo. Oh papa, oyo otanga fanatique, ah fanatique, okangami ta moso na président, okopena biso lisolo na ngai na répondre. Bosanaka saka makambo odi tunaka mama musique. Naza mosaka na mosaka, rêve ya baorchestre ebele na Congo, rêve, je dis bien rêve. Malgré tout baluka mpe bazwa. Esimba te. Nase petit na ngai Igoti, petit na biso Igo alengo, afingi biso, afingisa biso, tozwaka 7000. Mais eloko mpe fo tokota. Te, tokota te, yango tozosulela kaka. Ya natunaki petit na ngai na kasi na biso, ozosombaka car 7000 eza? Eza te. Petit na ngai be de chambre mpa na biso osombaki car na Victoire, oyaki nango te. Camion 7000 eza? Mpa na biso ya be de chambre locataire, Igor locataire, banda futa 7000 mpa bafutelaka, banda olia na 7000. Eza bamensonge. Soki olingi onuire chaîne na yo, okose kaka na rage, ozobule. Mais lelo petit na ngai Igor ake test pa Fabrigas, otalaki. Mais il paraîtrait bokangele, bofinele bouton parce que BCBG bengi Fabrigas, otya so bongo. Jamais. Alors na BCBG akebenga Fabrigas, asali neti na te okoki bapiso micro oyemba, okoki oyemba te. Public aleli, bokangi ye système de voix. Wana okoma okende na justice, kindoki bakonta yango te. Na osamba te, mosamba oyeba kindoki bakonta yango te. Te, noko alobi. Kasi ezobala yo te na justice, kindoki bakonta yango te. Si je sais. Soki bale eyaki na kisi mbele léopard eyaki na Coupe du monde, bakendaka, tokenda na 200 nganga, bakenda na avion na bango 200 nganga, tobetisa ata poto te. Bale ayebaki yebisa eyemba ti Fabrice akomo tuno uta pena uti na BCBG. Mpo na ngai nayoki soni so monoko ebele. Wenge soni. BCBG mobimba soni. Mpo bapeti mo baleka wana, toyebi mpe bawuti te, baleka bayembi, babeti bango maboko. Yo uti Wenge. Et puis na niveau na okolongwa te, osera. Natuni yo, owuti orchestre ya suka ya Congo. Likolo bato bareva. Omoni sikoyo, omoni moto atindaki atala ngo Jidol, mpo afingaki Jidol. Mais Jidol mpo to akenda sala plaisir na biso. Jidol abeti na ke bakermesse, to abeti, azotekisa na banzembo ya Papa Chéri. Le petit afingaki biso, mais ntango ake test, ake mpe test na nzembo ya Papa Chéri, mais lie na podium. Fabrigas biso nazongisi yo troisième fois mpona soni ya Papa Chéri, akoka kaka te. Lelo moko osila kingo sikoyo, moni neti longola ye Acuda koke test pa Fabrigas. Jamais. Fabrigas akotie bango bayemba. Acuda niveau likolo. Lili akoke test pa Fabrigas, akotie bango bayemba. Donc ti oke déjà test, elakisi ke oza doute, oza nanu doute. Doute, voilà. Siko mosaka mo Blanchard lelo bolami Papa Chéri, nakende na test na orchestre, monake test na orchestre, nakoki kaka sala bolomba, balongoli moko ayalaki wana. Donc faut longwa, donc faut nalongola nde momi Messi bayaka biso, bamessi bachristian toyaka bango naye na poste kaka. Donc naye na orchestre nasala test te, misusu nake yango. Donc bakobengisa na TV5, TV5 tokenda. Ozwi porte parole moko ayebi okoma nzembo, ozwi porte parole moko ayebi oexpliquer nzembo, ozwi porte parole moko ayebi osala cri, ozwi porte parole moko alataka bien, ozwi porte parole moko aza riche na culture générale. Okamba palo bani na nga, so nazwi yo na vie na nga, nalali pongi, naoleka so na TV te, parce que nakozwa nzembo no, nakomi komi kosi yango makambo, napesi yango goût, okozonga kutu studio, obandi obakisa biloko yo moko. Ya bana poto bacomprena lelo ke barécupéra ndeko na biso mo boye na image na ye. Papa olingi kaka lisolo. Eh, biso tolobaka vérité, bana. Ngai sikoyo nalingaka na ngai lisolo orchestre. Na vérité. Tuna nini? Na vérité ya Blanchard. Il y a les bato balinga vérité. Te, nalobi na vérité. Il y a les bato balinga, mais yoka na betelo, il y a les bato balinga vérité te. Merci. Baba na kolala na bazwanga boyi ntango naboyaki boyi, eki au contraire, eki vérité te. Nakendaki wapi? Ipekini te. Alors yo okendaki te, yo otikalaki, ngai nakendaki te. Kolandanga te, namona mutu te. Yoka na betelo na communication, non, nakenda ipekimi na France, ipekimi na France, yaka na France. Outi Limete, non, outi Limete, okomi Bandale. Ife ekimelaka, nakendanga nazobetele, nakendanga moko, comprendre. Namona yango epa na ngai ya décision mo banale. Mama, miziki esuka na miziki. Oyo bino bozoloba mpona bango, balobaki ntango wana koloba, bazwi bato balobaki wana, babombi bango na sa makolo, bazwi bino, batiki bino. Kombo Mosaka esalaka famille na ngai bien te. Oyo movandi, balanda ngo na baIPKIM, balanda ngo na baparquet. Mago oumela te mpo oza Mosaka, osalaka pa papa chéri, mais des fois eboma bacope nange na de cope na nga moko boye ekomi ntango toke nanu. Donc mamosusu yango naboyaka na nga. Général aloba na ngai to naobima, conseil général apesaki nga maloba na yo, bato mingi bakosupporta yango te. Maloba no eleki makasi na général ayebisi yo, maloba no elekaka makasi. Général Mbila ayebi maloba no ndenge ospikaka yango, elekaka makasi. Chance ye mo mpo oyebaka kaka ospika yango. Tokomi na nolala place wana kuna na nozonga dimanche. Avocat tisi université abulemi na kolala ya kobima na mwasi, omoni mpe na avocat nabungisi ye mama juridiction. Ti ngai na bato tosambaki, tokomi te ya avocat. Kolala eza rapport sexuel te, verbe dormir, lingala ya faible. Oza na transport, ekoya pene, ozangi mbongo ya transport, oza na mbongo ya transport na oza na transport, oza na voiture, même eloko, lingala ya faible. Alors donc nabona nga ekoma o toza na convocation no moko wa baete nini nini te, naboyi. Mpo ngai nati lelo nafingaka na nga mutu te, nayibaka na nga te, nakotaka, nakendaka baparquet oyo mpo kaka na koloba koloba ngo toyalaka, bayelaka nga moko te. Yango mona bona nga ntanso na boko boyo boyo yoka na boya normal erasiko avantage. Mikolo eyindaka, nake na image oyo nayebi ozongisa koboya komefo, nazoboya, nalingi na nga te. L'essentiel na miyebi, cogito ergo sum, je pense donc je suis. Nayemiyebi oyo naza, natala ata na mokili yanga problème na orchestre na nani afundaka nga? Musicien simple te, directeur ya cabinet te, moto afundaka numéro 1. Natunaki capitaine Panzu tour na te, bana baya kofunda nga, bafundaki mutu boye na mutu boye, do ba numéro 1 moto efundaka nga. Nabonanga o leader, fo mona leader nga kuna, leader amonaka porte parole. Mais pour remplacer au leader. Ah, nabona nga ba problème. Voilà, c'était là. Babengana ndeko nanga Virginie Manganga, ayebisa nga. Virginie Manganga ayebisa ngai. Grosse Moulure ayebisa nga. Grosse Moulure. Na fille moko mpe babi bakende mission pa trois leaders. Baporte parole bakoti. Leader seka bozonga na bino. Moko seka bozonga. Oh. Point na bien, Mosaka azala te. Ndenge biso Mosaka bi ye bazala na disque, bazala na disque te, ondire papa chéri amisaka disque chaque jour. Wa leader yango. Abi acompliquaka biso, donc ondire bamisaka disque chaque jour. 10 ans bana disque te, mais présence ne na TV, na présence ne na TV ecompliquaka badonné na biso. Moko aloba na ngai, abi naza parole, mozongisaka nga studio. Moko ayisi baporte parole, bato bayetekile bakare, abi ya zwa kare moko, olobelanga neti Mosaka alobelanga. Bato bayetekile kare Montana, mpe ya son âme, masanga Montana taki nateka bakare, abi naketeka kare, abi nanga oh bazotenga bamusicien, abi zwa kare moko, lobelanga nde Mosaka alobelaka mokulu chaque dimanche na TV. Oh, donc apesa ye car mpo alobelaka kaka. Te, masanga ninga ateka bakare, ninga kosala nga bonki porte parole te. Siko palanga ezaka neti koma baleader tu baorêver nga kaka, combien baleader yango tu balingaka nga kaka, mais naza na nga asalaka pa camarade na bango, mais bango tu baya na komona wana monoko nayebi koloba. Omoni te, bandimaka ma reine Elisabeth, naza na page napesi l'homme le plus sale du monde, Amo Aji. Nakoyi biso nde Hitler akufaki, nakoyi biso mama papa Kwedi, nakoyi biso makambo ya musique, nakoyi biso mama Wendo, nakoyi biso. Donc naza riche en tout. Siko mpe baleader mosu yaka neti na moto acour na osila ndenge nini de okopekisa, alobaka boye, akoloba oyo, okopekisa, alobaka oyo, aloba boye. Sikoyo toye na domaine ya foot nde nazwa kombo wana, donc nakoboma yo. Po premier test basalaka joueur nyonso mpo batala battement du cœur, benga yango test Cooper na bale, 45 minutes ya mbangu sans pema, tobeta masolo na biso. Voilà, ya Blanchard Mosaka oyo tozalaki bongo na, je pense que tokokóma na biso na suka ya émission na bino. Leve Bruno Lubiga, mbongo ya propre, un grand merci na yo parce que Siko directeur ya cabinet ya président moko, totelemi ngai ye Sankara na RTNC, natuni a papa yo finga ngai na TV point, ngai ye Sankara. Ya orchestre nini? Directeur orchestre moko efingaka nga, oyemba na miso na ngai, ayoka Sankara soni te nanga, abi patron na biso, soki olingi ozwa jeep, finga Mosaka. Orchestre efundaka fundaka wana trop, directeur na bango. Abi toza na Sankara na RTNC, abi soki ofingi Mosaka te, ozwa mbongo te, ozwi luti. Sikoyo moto abongo bomonaki kaka neti bon nini ne prophète chez soi, nga aza ebembe bokunda lelo. Mpo bolela yango lobi. Vedi motu moko ozo néglige lelo mpo oregrete lobi. Monaka bonéglige nga lelo mpo na na bino obi diama na maboko ya bebe, diama na maboko ya mwana moke, akobukela yango manga. Mais koyebisa yango esomba mapango na chika pa oregrete. Pourquoi na bano oza ebembe bokunda lelo mpo bolela yango lobi? Le mpo na na bino bla vie blanche oza tosala émission, mais quoi, vie blanche tosala émission te na Canada, ah, vie blanche tosala émission te na États-Unis, ah, vie na France. Nayebi ke. Oti maboko na mutu. Okende oya na yo kaka. Nakokende, mais oyo mpe mwa compte tata so événement fana aloba. Qu'est-ce que, ah, vie tosala te émission na telefone kaka ekoma bongo. Jésus alaki na bato. Jésus apesa Pierre goût: "C'est toi Pierre, je bâtirai mon église." Jésus akata Pierre mai lokola ye, mais Pierre awangana trop papa mwasi. Pierre abosanaki Jésus azwaki motakala, apesaka motakala. Jésus aki na leki ne Jean, mwana mama na Maria, mama moko afula ye te. Jésus apatemela bango te. Viaka bongo so oza na motu pembeni oyo ayebi bulo onomoni neti azalaka bongo ndebi omonaka nga wana. Mokolo ozala ti. À la télé, tu peux pas dire toutes ces histoires là. Quand nazo biso mpona monaka olomona nazoboyelanga question na otelemilanga ngo. À la télé, tu dis tout ça là? Nazobi telo babangaka te. Non, pas à la télé. Oh. Là, c'est entre papa, mais entre, pas entre nous. Ngana soko ofingi nga na wenze, seyanga pardon na wenze. Okofinga nga na wenze te, oseyanga pardon na ndako. Yo lobi makambo yango awa, nga na kata naki biso na ndako. Est ce que ya Blanchard na pose question mo devant bato baotala biso? Ouais. Ozalaka na esprit ya pardon? Hein? Opardonnaka? Mais eza force, eza puissance oyo eliberaka. Natuni na bande lisusu question na. Mais oui, eza force et puis puissance oyo eliberaka. Question eyeli ngai lelo: soki mwana oyo asala yo mabe aye devant papa. Omoni ozokisinga kaka. Nalobi makambo wana te, nalobi wana te. Namoni yo oza neni. Il fallait question. Na boya parce que nakomi mpo okomi te na se na. Te, nga nakomi wana te. Yo nyonso olinga place wana, mais nga nakomi wana te, parce que nga mpe nakosala mabe. Yokana betelo, yo oza mwana pa nanga te, oza chroniqueur, faut respecter grade na. Naboyi te. Yo te betelo, nanga explique eloko moko ya kilo pardon na mokili. Kolinga to komisanga lokola camarade ya Bosada na Pepsodan, bakutanaka chaque fois, même ole pondu, même ngolala, même na ntongo. Pardon ekoki koma répétitif te mpe so nalimbi so nabosani te. Mais soki comment nalinga babible na biso: "Manger tout ce qui se vend au marché." Moza na bikila te neti ngai nalie ndunda naki mokolo wangila tilo nalia yango mpena te. Mais eza biloko ebisaka santé, ebisaka mabele na banzoto ya basi. Mais naza na mwa baprincipe, naza na biloko mosusu nalingaka na ngango te, parce que ça m'amène à rien. Mpa na ngai ekozala gain de cause nango, mpa na ngai eza te bénéfique nango, eza pa bato wana bazoprofite. Mosaka alobela ngai alanda mission, bazongo otindeli bato landa mission. So mpa na ngai na kotindela ngai lisolo ya mwasi ya ndako azosala mabe, tobetango mpa likambo. Ah, mais na pale mikolo chéri nanga ambuyenga akangelanga makolo basizo mikolo so na ifo nada nzoto kabilo na cuisine nga moko bandaka ngai nga na capote na poche boye boye, nabetelango likango. Mais c'est lisolo ya likango yaya, nakobetelango mare pale. Donc babiso baza babénéficiaire, akobénéficie, mais nga te. Oyo nga likango namonaki neti bière, eloko ya posa. Defo kope lelo amelanga bière te, mais mwasi andako aza mai. Soki oboko mele, okobrosele mai. Soki oboko brose, okoliango. Soki oleti, okomela yango, okoboka ngo ta na toilette. Donc mwasi apale aza mai, chéri nanga aza mai. Mais mosusu baza na bango neti kaka babière, eloko ya posa. Est-ce whisky omela yango chaque jour? Lelo omeli whisky, nga nameli yango. Est-ce oza na posa omela yango? Mais mai ta so obrosaki. Mai na brosaki. Omeli so na nzela. Chez toi même ape basi. Donc il y a des bateaux oyo so nasali débat na bango, yenda fulani fo afutanga mpo nasala débat. Soki afutanga te, nasala te, mpo nga na bénéficie nanga na rien. Merci beaucoup. C'était là Blanchard Mosaka. Encore une fois, Augustin Nzambe, l'honorable Gaëtan Kodia, Bruno Lubika, Mbongo, ya propre vient na. Comment ne banisa nga? Nan. Comment otangi wana? Bruno Lubika. Lubika. Mbongo ya propre. So nayoki sikoyo nabangaka. Nalingaki babwakaki ebele bato ya maison mère, nga mpe napesi mbote Bruno Lubika, mbongo ya propre. Mbote. Nanga Bruno Lubika de la part de ya Blanchard Mosaka, ye yo pe tozana. Kombone elobelaka nga trop. Patron moko alaki na maison mère BCBG. Alingaki Wera na Papa Chéri trop. Na se sikoyo nga nde ya ye na peti na so roi David mpe alingaki ye mingi. Anapesaka mpena ba 2000, ba 3000. Siko nkombo na ye na nkombo oyo ebalanaka. Tokoyeba nkombo na ye? Bruno Dika. Mbongo. Bruno Dika. Bambongo ebele. Bruno Lubika. Bruno Dika. Bruno Dika yanga bambongo ebele ya bino. Bruno Lubika oyo ya biso. Ya biso sikoyo ya mbongo propre. Oyoka te, mbongo ebele, mbongo propre, Lubika, Bruno Lubika, Bruno Dika. Bruno Dika, ah. Oyebi ça dit beaucoup. Eh, sikoyo nkombo wana eza neti ngai naza na ami moko akufa, moko na Poto, moko akufa. Totambola biso de, tobotama mbula moko, ayeka mokolo nanga 4 mois, mais mbula moko, tike moko, biso de. Ye kombo na ye Blanchard Bachale Kasa. Blanchard Bachale Kasa. Ngai Blanchard Mosaka, Blanchard Chale Mosaka. Blanchard Chale, ye Blanchard Bachale. Bachale. Mosaka Kasa. Kasa. Osanti te elo moko. Elo moko kaka. Mpo Mosaka Kasa eza na kati d'une manière renversée. Ozomona moko soki aza na Poto, Blanchard Kabanga, tobotama na ye mbula moko. Premier mwasi nabota na ye, nkombo moko mpe na yanga. Biso nde Bablanchard, jour moko ani tofeta pe anniversaire jour moko. Ocomprendre? Donc ezalaka babiloko moko yaka mona ezosala ko ebalama. Sikoyo partir ya bino, biso bato Scrabble, navandi mpena moko wana, natali koma monde na makambo ebele ebele ebele, koma monde batindelango, bakitisa Satan. Nzambe abi: "Malheur à la terre, parce que Satan aza précipité vers vous." Navandi mpena monde, nabeti wana na Scrabble, komo monde ebisi na Scrabble, po beta tous les six lettres wana na Scrabble, emisenga komoko nayoki nzoto malili. Bato mpe batyaka yango kate, batyaka yango ka parti na monde. Scrabbleur soki abeti yango, abo kobeta monde, kombo akobeta ezolasika na monde, eloko abe kozala te. Oyebi nini? So na Scrabble monde nakobetaka deux mots. So nabeti monde te na balettre eza wana, so nabeti monde te, nakobeta démon. Kasi démon yango na monde d'une manière renversée. D'une manière renversée. Ou bien d'une manière décroissante, po monde eza na otangi yango na façon croissant. Soso otala na décroissant, obandeli boye. Démon. Démon, démon elobi nani? Satan. Yango ni monde eza dirigé par monde. Voilà, il y a Blanchard Moussaka, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. C'était l'émission. Ya Blanchard Moussaka, vraiment un grand merci na yo, parce que sans yo, moi tozwa. Moto ayebi ke ve basalama pas deux personnes. Deux personnes vraiment. Vox et Wagen. Eyaka Marité et François Girbo. François Girbo moto mosusu, Marité moto mosusu. Voilà. Il y a Blanchard Moussaka, affaire Rotana tozolobela yango, mais tomoni papa chéri, tomoni papa chéri na Seni na Werrason, et puis tomoni koko na bango Héritier, mwana bango Héritier. Faut toloba mwana bango Héritier, c'est dit à quoi? Te. Tomoni mpe babina file. Kala te, élection communauté nationale d'élection, communauté d'élection soki nationale, internationale wana kimaka ngai. CENI abréviation ti communauté électorale. Si, communauté électorale, nationale, nationale indépendante. Indépendant. Voilà. CENI en sigle. CENI en sigle. Alors lokola tokomi pembeni na bacampagne, kala te faut tovote te, ayango babengisaki bango, j'espère. À travers bango bameka mpe. Bavulgariser mpona campagne kaka, campagne électorale, bakosala nzembo moko ya CENI. Ya CENI, voilà. Eza so ndenge tovote, kasi tovote président na badéputé mokolo moko. Soki okoti, balakisaka moto oyo vote te, biloko mwa ndenge bakoyembayemba, biloko to esengaka na CENI wana, babe bazekwa mpe bazalaki. Namonaki biso mpe tozalaki wana. Voilà, peut-être mpona bongo, peut-être mpona bongo, peut-être mpona bongo, mpo baza nango apolitique, baza apolitique. Apolitique ebi moto asala politique te, mais baza nango apolitique. J'espère babengi bango mpona contribution na bango, lokola bavedette, baa bachanteur, baa bastar, baa baicône, donc bakojouer rôle moko na population, mpo musicien avulgarisaka parole rapide. Omoni ntango Sédar Senghor akomaka poème wana, "Ce soir c'est la rivière, petite ma belle", tout là ebanaka kaka na Sénégal mpa na ye moko. Mais ntango Tabu Ley azwaki yango ntina, "Ce soir c'est la rivière, petite ma belle, nani nani nana nana, écoute ma prière, fétiche des ancêtres, oh." Au moins enta mokili eyebi yango, mpo chanteur azwi yango. Mais nde bango babengi bango baexpliquer biso makambo tosala na CENI na nzembo. Peut-être yango babengeli bango, babengi bango te, bakozala na bureau to bango bafaire voter exceptionnellement. Voilà, c'était là Blanchard Mosaka. Affaire Rotana, on n'a pas besoin ya kokota nango, parce que Blanchard Mosaka namoni nde alingi question na ngango te, yango na préféré na. Te, parce que pourquoi nalingaka bakambo olingi otuna nga te? Mpo namonaka ke nyama koleka nga na mayele te. Voilà. Namona mbwa mobali aluki mbwa mobali te, namona mbwa ya lion mwasi, lion akeluka lion te. Soki moto ozosala yango, oyebi ntina osalaka yango. Alors mpona nga kota makambo wana, eza bato baza faible d'esprit. Na bato mosusu baboyaka na bango yo, apparemment bakota na bango na kati ya affaire Rotana. Te, metali nga te. Nga napesi kaka en grosso modo ke mbwa mobali, pourquoi azolanda mbwa mobali te? Na bandeko journaliste, affaire Rotana. Comprendre kaka ke nyama mwasi alandaka nyama mwasi te, nyama mobali alandaka nyama mobali te. Oyeba batina Sodome, Gomorrhe, mpona makambo yango nde Nzambe abomela yango. Voilà, donc makambo wana, bato ba faible d'esprit, bato ba faible d'esprit, bato bazondima te kozwa ekoya malobi, ekozwa malobi. Faut se contenter na oyo oza nango. Nabetela yo ti ke motu moko azala na Rolls, abeti likofi, famoni masane na jet. Jo moko Mitsubishi abeti ya bien ya na namona Rolls ya kitoko boye, oh, balula mpe car nanga. Donc natika nanga olula moto ya Mitsubishi mpe akebeta car na yo. Non, mpo wana otambola na Mitsubishi ya boye, amona moto amataka bisi, ayebisi: "Papa, yuti oza na Mitsubishi, nga bonima bisi ezosila." Moto abisi mpaki azwa bisi, bisi akeka te, azoregretter. Moto ya vélo abi: "Papa, nasala memaka tous les jours soki 8 km na vélo, nalemi makolo." Moto abisi nalanga bene na mataka bisi ba. Moto ya vélo mpe akomi alinga bwaka vélo, ayi makolo nge elembi, soki ntongo faut kopédaler, poko faut kopédaler. Mama moko handicapé ayebisi: "Papa, yo makolo olembi yango, naluka nakoma ata na wenze te." Donc faut se contenter na oyo oza nango, sepela na oyo oza nango. Vie nosalaka ya yo. L'unique pays na monde bato basalaka vie mpona bato, Congo. So moto ake pota komona neti bino bwana Kini, bwana eloko, comprendre? Biso batakini. Soki ya mpe bato bakendaka poto, ake poto, amona ne poto, mais amona fasi finga bato bana Kisasa. Nafingaka te mpo toza esprit. So oza esprit te, okende makambo wana yango. Mona mosusu, mona azolela mama na bango, mais azomifilmer. So mpena kolela, bafilmaka yaya, mais bato ya morgue, bato mona bato ya morgue na bato bakundaka bato. Moto azolela ndeko na tie caméra liboso. Sikoyo soki oyaka bongo, bafossoyeur oyo, bafossoyeur, bato batimula mabulu, komona bango yango wana, bafossoyeur. Bafossoyeur si asala filmage moko, azofilmer bato ya morgue, si basala filmage. Mais yo ozolela mama na bino, ozokosa, ozobule Congolais. Taka Congolais na poto, Congolais tosi akota mutu, akota yango na mutu, ozobule. So nake France, nakangisi photo na Tour Eiffel te, donc nakendaki France. So nasalaki émission na Tour Eiffel. Soki nasali émission na babula ya Belgique te, nakomaki. Donc yo oli akeluka eloko ye akendelaki, akeluka vie na ye, akataka mosala. Tala motu mosusu azokita na kati na babula Belgique wana, azokita na bavoiture, azobima na bilamba: "Nalakisaki yo na ye, nga ye yo." Mokolo adefaki chemise, akofilmer te. Moi mokolo akenda kosombela eloko mona Balmain, afilmer. Mais c'est-à-dire quoi? Quel genre de, pourquoi des Okuti lipapa yango te. Yango. Akasi bona filmer yango, kofilmer nga te, kofilmer nga te, mpo nazwaka yango, nazalaka nango. Donc eza ndenge mutu na mutu. Congolais akoma ti na restaurant, azolia frite. Frite alobi nini? Pomme de terre, eloko epola na Goma, faut totala. Alia soso, soso eloko ya 1 dollar na poto, faut totala. Ekoma maladi na biso, tokoboya yango te, ekoma ya biso. Toza bato bazwaka te, bazwi. So mona mondele moko atini photo akangisi na Tour Eiffel. Non. So mona mondele moko ekine akeli kokoka foire. Jamais. So mona mondele moko ekine asimbi omene échangeur po ndima ayaki awa. Jamais. Ayeli kope, ayelaki. Esili, azongi na. Donc 5 heures kata boulot, yese bamasa ya ndenge na yawa nasala ta 5 heures kata boulot, bamaître tioka bakomema, tomona wana batenia baboulot, akomema mpai bokendaka. So bamasa wana, bachroniqueur de porte parole oyo batikala tikala na mwa poto, bachroniqueur journaliste, mwa clique banoko basala mpe na poto mpo kaka batumbaka tumbaka mpe. Eza bango moko te, na balicencié ya Kinshasa mpe. Donc moto azotanga classe na boule, asala te, mais na boule soko oswani bano: "Naza licencié en droit, hein. Faut pas me blaguer avec moi, hein. Du moins je suis porte-parole licencié, hein. Je suis chanteur licencié." Oh, licencié, mais qu'est-ce que ça, qu'est-ce que ça? Voilà. Congolais asanga atangaka mpo na bato abangisa bato, aliaka mpo abangisa bato. Tala biloko mingi bato baliaka na balabala, fo ya pakasa, basoso, biloko ebangisaka bato. Mokolo ya matembela mwindu lokola mèche ebakangaki na mutu to wangela ale na ndako, abomi fufa diata. Jour azwaka macaroni na pâte ya bati soso likolo na nini ya boni boni, azaka ati peignoir nakoli toka na bula, azwaka te. Azwi. Azwi yango. Jésus abomaka makambo wana tu, aboya botala matentaki, botala na ndako bameme, ekisi na humilité. Ya na ndima président na ngai, il a presque tout oyo moto akanisaka na vie azwa, millionnaire qu'il est. Nalobaka toujours, naza moto pamba, Jésus nde prêtre. Mais système ya ofuta, ofuti orchestre, ofuti bamusicien chez Papa Chéri, biloko wana ezalaka te, mais lo tokomomona. Avant 2 semaines na prime na biso tozwaki, mais nanga moko abi, mais non, Wenge eza Wenge. Consigne, condition ya liboso sekani nango, cameraman ayaki wana kofilmer te, musicien moko ozwa image te. Biso bafuta biso na nsima ndako, babaka patron malamu afuta na nsima ndako, bato ya libanda bayeba te. Bosiko bato oyo bazalaka, soki afuti bamusicien, Faut botala. il faut caméra ezala wana, tomona. Bato bajeune bazosala. wana nakondima bango ya mokolo moko. Mokolo. Ngai ndimaka bango te, nakondima bango ya mokolo moko. Mokolo nini? Mokolo nde bafuta musicien, bato balakisa biso, nandima bango mokolo batya mpe salaire ya ye moko. Oyo musicien, quelque part bato bafuta musicien, baba musicien. Président. Aza musicien, président ya kombo na ye, kolo plan, naza mpe na musicien boye te, chanter première voix. Yango wana. Akasi oyofuta bamusicien te, parce que ti sango nde mpo yango basansa namonaka so batiango sasasasasasa, batiaka alexi mpe biso ya ye, omona okesa epanzana, epanzana po ya kotya 8000, c'est 24 000 ya ye, bino basansasaka soki ekufi boye te. Yango wana. Batiaka mpe ya bango, bafutaka musicien na TV te. Yaka nde ba 100 $, ka 100 $. Namonaka yaka basala ba 200, biloko mwa bongo te. Oyo namonaka bafutafutaka musicien yango, badéputé bazwaka 21 000. Député azwaka. Tomona député nini na salaire na TV? Jamais. Salaire eza salité na yo, eza motoki na yo. Motoki na yo, yo moko nde faut yeba yango. Nalobi na yo, ndako ya danger na poubelle. Jamais. Kasi salité ya ndako na poubelle, salité ya nzoto na biso ya nisi. Totikaka bato bamona yango. Non. Mwasi na mobali baka ndako moko, na kosokola bafongoli porte, okuti monene azosokola ye mpo osokoli, osubi, oke na kosuba, bafongoli porte. Mais soki bakomi bakosala nzongo inene, moko azosumba, bakangaka porte mpona eza salité nde ozotika, eza yo salité no, eza yo nopita bamosusu toya nango na flacon te, boye te, toyaka nango à portée de tout le monde. Okotale salaire ya motu te, kulu naza na mboka oyo bakokale te, bakokotele te. Bafutaki yo lelo, pesa biso 200 $ wana, boye te, mpo kulu na pa 200 $, pa kulu eza ebele. Non, à part kokotela ye mama lupango, soki ayeli ye, akokosa nazwaki mbongo te, bata niongo, bata famille. Soki na salaire nini opesaki wana, il faut etiango na TV? Non, salaire eza eloko ya secret. Yo nabetelaka président nanga maboko, Papa Chéri afu okuta soki awa bakare kuba tofima pesa, bovandi mpa nanga te, vandi na palette, eloko ya 7000 eza. Eza te. Oyo te oluka eza o ordinateur, o écran projecteur, o chaîne musicale, Canal Box, o canal, tout na nango. Split Mambutu. Tout. Ezali. Mais na 7000? Non. Abona soki yango 7000 nde elokuta. Soki ngo kolinga mwasi ya sika, tokenda masolo ya lokuta po alinga yo. Ve nango azoka pe premier jour, temba bango nani? Na bajus. Bo deuxième jour, nzela pompi te. Nzela pompe. Tala baparisien ebele, soki ayeki ne avant somele mai, otala en Suisse ta kama nanga flori mpo azasala bongo Suisse ta moko, flori mpo akweyaki, ake na pompe, ye moneki amela komi nyonso batinda akomona ah mosaka bike mai ya Régie des eaux ya goût. Omela no omela mai, bamai wana opi ovivre wana na mai. Wana eza ngati yo oyaki, oza moto ya Régie des eaux te, tama mbatuna te, oza na bayokatanga mai ezanga neti ngai. Organisme na nga eza différent na baorganisme ya bato ebele omonaka. Voilà, y a pas de souci. Voilà, y a pas de souci. Ya Blanchard Mosaka, c'était là ya Blanchard Mosaka oyo tozalaki na ya Blanchard. Neti nga baeau minéral wana, so nameki yango na olaa te, so nameki yango na olaa te. Mais mai ka ya Régie des eaux, batiaka chlore, so nameli yango bien. Oyo moto alingaka apesa aza lese, nga amelaka mingi ka mai normal, nasemi niokwamaka te, naza cher te, nazalingaka kominiokola nzoto nanga te. Kaka pambe okende nango. Reine Elizabeth ake c'est tata na pouvoir et puis akoli te. Oyo tata nango azwaki mbongo mpo na kinto wana, bato père azwaki mbongo yango, ye azovivre danger, graki na lare yango azovivre danger. Sikoyo ye azali, aza na bamillénaire d'année ya bato ya mbongo na mbongo na mbongo, bato ya famille na bango kaka. Ezo comprendre ndenge koko ne roi, koko ne reine, koko ne roi, koko ne reine, ye moko reine, ye moko princesse, mais tala. Voilà, c'était là Blanchard Mosaka oyo andimaki entretien na biso na ye ensemble. Merci soki bosepeli na émission. Disons merci à Imak Makengo, le réalisateur de cette émission. Oyo tozalaka na ye moko au sein de cette entreprise. Imak Makengo, c'est vrai que mikolo atakine nga moi trop. Ah, Ibrahim, Ibrahim. Mais à travers cette émission, topesi un grand merci na ye. Topesi lisusu merci na Bruno Lubika Mbongo ya propre, sans oublier Augustin Nzambe depuis Brazzaville. Docteur Jackson Lubanga, l'honorable Gaëtan Kodia, l'honorable Rémi Ayos, Tobosanité, Tobosanité, Petit Nanga Vali, Ceinture Asuka, Héritier Luzitu, Bamasa tout, Patrick Mangasa, nabosani te, boza ebele oyo bozalaka na ngamba de temps en temps, ntango nazalaka na bino, nazalaka bien. Napesi lisusu mbote na ye Aline Mwimba, parce que sans yo. Nde toza boye te. C'est vrai que mikolo mwa baplan ekoti-koti te, mais à travers cette émission tolancer quand même message epa na yo. Tozozela makambo ya bien ekosala biso bien. Nabosani te baconfrère tout oyo toexerçaka bango travail au sein de cette entreprise. Monsieur Anelka, nabosani te. Monsieur Sims, nabosani te. Je pense que émission eza bongo molai. Soki manga okoki kotiela bino émission molai te, je préfère encore okata yango na deux parties, bakobalancele bino moko et puis vous aurez encore la continuité de cette émission à travers Ya Blanchard Mosaka. Ya Blanchard Mosaka, quelques dédicaces, hein. Nga napesi kaka mbote na papa chéri oyo naremarquaka yango ces derniers temps, papa chéri azotala biso. Voilà pourquoi napesi ye merci, un grand merci. Alandaka, faut ça. Merci biso bien. Vraiment. Alandaka. Merci vraiment na papa chéri, parce que biso toza wana au milieu du village. Nalingi mpe naloba à travers cette émission, bato boteningaka nga mwa rigueur te. Non, oza mutu mingi ya boye boye. Non, nga naza naka mpo nasala mosaka nde nayaka koluka yaka na nga Blanchard Mosaka. Tosala mosala molingala, osala mosaka te. Tosala mosala, j'ai bien. Mosala nde esalaka biso de. Tosala. Nga mpe napote napesa ta mbote. Opesa mbote, kobanga ngo te. Ngai. À la prochaine fois nakoya, tokosola masolo ya papa Lutumba Simaro. Naza ya yo, bato baluka. Ve na biso Pepe Kale, tokobeta mpe. Papa Lutumba, po totya dibele ya mai na bain na monoko na bango. Aza chef d'orchestre banda Congo esalama ti ekufa, chef d'orchestre moko ya bongo akozala te. Voilà, tokobeta yango à la prochaine. Pourquoi? Tosali déjà 2 heures. Donc émission oyo ezokabwa même na deux parties. Tosalaka une heure du temps, bati biso une heure du temps. Nga na tokosala. Karibu nasalaka 2 minutes. Te, wana mamasala na biso mami elelati bongo te, koyibaka kutu minute epai ya mami oyibaka. Biloko ya bien ewumelaka te. Nabi boye, merci papa chéri na repos opesi biso. Bamasaka te, tozongela boulot na biso ndenge ezalaka. Na profite napesa papa chéri bambote ebele, napesa Nzambe mbote ebele, Jésus mbote ebele. Bango bapesaka nga bwania na sagesse, bandima mpe papa chéri apesaka nga ntanga nalobaka makambo ya boye. Merci na bafanatique tout, bainternaute tout balandaka biso. Naza mutu lokolo monoko ezanga lokolo ebetaka libaku. Bateni ngai rigueur te, nanda répondre baquestion banda otuna ngai, nakobima hors sujet te. Donc na profite napesa Pino Lubika bambota, bambongo ya propre. Napesa ya te oza mbota, moto aliaka dollar elala te, mbote ebele. PDG ya Lima Imona Anadek, toujours en avant. Ben Olondo Bilanga Matembele ya nsima palais ACP, toujours le suprême Gentini Ngobila. ACP. Gouverneur na biso, ACP en avant toujours. Napesi Chicho Indabi to bambote ebele mpe aza Chérubin Tanzambi, Adjola Suba, Gilles Kibens, Rio de Janeiro, Gidel Roger Ngandu, bamasa mouvement. Nabosani te Achuda. Ofinga bango nde baka bafidèle ti lelo. Nabosani te, napesi mpe bato tu balingaka papa chéri, maître Auguste Mukandi, maître Auguste Mukadi, juriste na biso tendema bobakisi. Napesaki juriste Luwumbu Michel, napesi ye mbote ebele. Pazali prof Boni Mukadi, napesi ye mbote. Paza bon anniversaire, vaut mieux tard que jamais, na Jordan Kusa Mabela Nkolo. Ah, mwana ndala. Ntongo pesa ba bon anniversaire na ye quoi. Jordan Kusa. Mpe mbote na Soleil Wanga, ye totikala nika na TikTok quoi. Givan Brown. Givan Brown. Pesi ba leader to ya musique congolaise bambote mpe baza ba bonne chance na makambo to bakosala. Merci, topesi papa. Numéro nanga 09 Voilà. 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Plus 243, mingi mingi bana Londres bolingaka, napesa bino numéro ya Blanchard à travers cette émission: plus 243 Willy Michel. 9 9 98 98 12 1 37 12. Voilà, 0 plus 243 98 12. C'est plus 243. Voilà. 9 98. 9 98. 12 37 12. 12 37 12. Ah, yango wana. Voilà. C'était là Blanchard Mosaka Oandima qui accompagné à travers cette émission. Moi, je vous aime tous. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Ostelmac.